Moussala. Est-ce que Moussala Pamba Izalaka? Izalaka te. Yango de Botange la biso. O bino Bosalaka. Bino soki bolobi likam. Mokili mobimba bayokia. Bino ne bocha kimia. Baloba nyonso. Ba papa bazaki koloba. Même le bema na 20 ans. Eze pa na bino. Biso soki tokolukango, tokolukana na maboka banani. Bino. Ngana za pre. O ezaliki ba papa balobaki te. Oye lobi nkamba oye komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka kokisa biloko wana to kokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs imités désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Sengo papa wazaki koloba na biso salaki accident aïe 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 le 29 juillet 58 mais ndenge wana ezalaki tango toti sika wana na tosala accident tokei kuna pate bakenda kutenda pamba tena zalaki na puta moko wa kusekana te bakama tinga na pike pumoko bakai na ngai na l'hôpital ya bamupe kuna na tumba batata na bamama tangwane nazar kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba tena zalaki pasi makila matangi Sika sababu nani wana jangenda wewe jangenda mwana simo kimbango ale tekaye bango be banganga nzambi atekaye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka papier yamane ne bakangila ka bomona ka lumina na izali boye agrafezo oyo bakangila ka bamukanda ore bamonga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakangira kamukande bayoka nganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana ntango yo kutala lubi kubuta mwana mobali mawe nalo mamba pesa na mai
mama leo kana kama tamayo mupe wana lumine kukenete tika kufanya zale ni mina yo mana maswana ya zale ni mina ngaite il faut eh bien tango wana vraiment ba mama batata sango itambuli batu wana baninga kabisa te tango bawoke akufe oda enemi mutu wana asiake babe voilà tatana ya kufi le 12 octobre to salima mesi ndenge na ndenge ko na sala ke accident aïe le 29 juillet 58 mais ndenge wana izalaki tangu to sika wana na to sala accident tokei kuna pate bakenda kutenda pamba tena zala kino puta moko wa kuseka na te bakama tinga yi na pike pumoko bakaina ngai na hospitali ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwane nazar kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba tena zalingine pasi makila matangi shika sababu nani wanda jangenda wewe jangenda mwana simo kimbango hale tekaye bangu be banganga nzabi atekaye amusuzo bake kujwa agrafezo bakanga kaba papier yangwa nende bakanyila ka bomona ka lumina na izali boye agrafezo oyo bakanyila ka bamukanda ore bamonga nga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakanyila ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana tangwa yo kutalelu bi kubuta mwana mubali mawe nalo mama pesa na mai mama leo kana kama tamayo mupe wana lumine kukenete tika kufanya zale ni mina yo mwana mwasi wana ya zale ni mina ngaite il faut eh bien tango wana vraiment ba mama batata sango itambuli batu wana baninga kabisa te tango bawoke akufe oda enemi mutu wana asiake babe voilà tatana ya kufi le 12 octobre to salima mesi ndenge na ndenge ko na sala ke accident aïe le 29 juillet 58 mais ndenge wana izalaki tangu to sika wana na to sala accident tokei kuna pate bakenda kutenda pamba tena zala kino puta moko wa kuseka na te bakama tinga yi na pike pumoko bakaina ngai na hospitali ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwane nazar kumona pasi ekasi tango tokoni tokiti bakiti singa impamba tena zalingine pasi makila matangi shika sababu nani wanda jangenda wewe jangenda mwana simo kimbango hale tekaye bangu be banganga nzabi atekaye amusuzo bake kujwa agrafezo bakanga kaba papier yangwa nende bakanyila ka bomona ka lumina na izali boye agrafezo oyo bakanyila ka bamukanda ore bamonga nga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakanyila ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutake kuna mwana mwasi wana tangwa yo kutalelu bi kubuta mwana mubali mawe nalo mama pesa na mai mama leo kana kama tamayo mupe wana lumine kukenete
tika kufa ye azali ennemi na yo mwana mwasi wana oyo azali ennemi na ngai te il faut eh bien ntango wana vraiment bamama batata sango etamboli bato wana balingaka biso te ntango ennemi moto wana asi akei bape voilà tata na ye akufi le 12 octobre tosali bamesi ndenge na ndenge oyo nasalaki accident le 29 juillet 58 mais ndenge wana ezalaki ntango touti esika wana tosaleli accident tokei kuna mpo te bakenda kotonda pamba te nazalaki na mputa moko wabwa ekosekana te bakamati ngai na pikepu moko bakei na ngai na l'hôpital ya bamupe kuna na tumba Nous voyons nos amis de la papa Kimbangit et qui sont partis du côté Maman Mouino, qui sont venus avec des délégations de KF qui sont venus de partout et de l'autre côté Maman Mouino Samazon. En attendant nos amis qui sont partis du côté d'Ibaya et qui viennent encore avec d'autres personnes qui sont logées du côté quelque part là-bas. Merci beaucoup à tout le monde de votre présence à ce jour spécial 29 juillet 2026. Kamba Jérusalem, la bienvenue spéciale dans la télévision Kamba projet à la télévision. Nous sommes mobilisés comme un seul homme pour vous donner le service, les sons et les images de qualité. Bienvenue à tout le monde et merci de votre attention très soutenue. La bienvenue totale dans sa totalité parfaite. Merci beaucoup. Spécial 29 juillet 2026, Kamba Nouvelle Jérusalem, mission exactement 9h passées de 8 bonnes minutes. Ici en Kamba Nouvelle Jérusalem, nous sommes le 30 juillet 2026, toujours en continuité de la fête du 29 juillet ici en Kamba Nouvelle Jérusalem. Deuxième jour de festivités, normalement consacré en Kamas, appelé carnaval, ici
ici en Kamba Nouvelle de Jérusalem. Voilà. Spécial pour le 2026. Kamba Nouvelle Jérusalem. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. Congolais long asale ngobona yo de son éminence Papa Joseph Diangenda Kuntima se poursuivent aujourd'hui, jeudi 30 juillet 2026. Messieurs, dames, bonjour et merci d'être avec nous tout au début de ces festivités qui ont commencé officiellement hier, mercredi 29 juillet 2026, ici en Kamba Nouvelle Jérusalem. Aujourd'hui, c'est la poursuite de cette manifestation où nous sommes en train de commémorer le 68e anniversaire de l'accident mortel et tragique de son éminence Papa Joseph Diangenda Kuntima. C'était lors de sa mission évangélique sur la RN nationale numéro 1, la route nationale numéro 1, Kinshasa Matadi. Il s'est rendu au Bas-Fleuve. Et cette date, bien qu'elle soit dédiée à l'église en général, mais elle est particulièrement confiée au département Kimbangis de la santé, aux pharmaciens et aux conducteurs de l'église qui ont afflué massivement comme vous pouvez l'observer derrière moi. L'ambiance est tellement totale. L'esplanade de la résidence officielle du chef spirituel est marquée par une ferveur exceptionnelle. Et le département de la presse et information kimbanguiste, avec ses personnels professionnels déterminés, dévoués au service de l'église, sont bien disposés. Je peux citer même les noms. Derrière les différentes caméras, nous avons Papa Vini Diabanza, Papa Likali Samboli. À la régie, nous avons l'accompagnement technique de Papa Redi Loumanisamo. Et au micro, c'est votre humble serviteur, Papa Degazi Alungana. Nous sommes là pour assurer cette retransmission en direct de la vie sainte de Kamba Nouvelle Jérusalem. Il faut donc signaler par cette occasion qu'après la marche joyeuse, il se tiendra de l'édifice sacré de Kamba Nouvelle Jérusalem, un culte comme nous le savons à chaque fois qu'il y a fête au sein de l'église Kimbangis. Les activités prennent 3 jours et aujourd'hui c'est la deuxième journée après la marche joyeuse. Nous allons poursuivre cette deuxième journée par la tenue de culte avant de se clôturer sur l'esplanade du grand et imposant temple de Kamba Nouvelle Jérusalem par la cérémonie de remise des présents. Messieurs, dames, restez toujours fidèles sur les antennes de la presse Kinkamba officielle pour ne rien rater. Avec moi, on se retrouve juste après les enseignements divins, spirituels qui nous seront communiqués de la part du numéro 1 de l'église Kimbangis, c'est sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui sera certainement accompagné de son conseiller direct en charge de l'économie et du développement de l'église, Papa André Mbenza Kiangani.
soki na place. Italien soki na place.
Juillet 2026, Kamba Nouvelle Jérusalem, deuxième jour de festivités qui s'annonce par une marche joyeuse, communément appelée Carnaval. En présence de la fanfare et les flûtistes kimbangistes qui sont déjà en place en attendant la sortie de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et son conseiller direct Papa André Mbenza Kiangani. L'ambiance est totale, rythme de flûtistes kimbangistes. Nous voyons là-bas DKS, département kimbanguiste de Saoud M. Angola. Nous voyons DKS spécial 29 juillet. Voilà, là c'est Djili, quartier 3. Nous voyons là-bas DKS 29 juillet, département kimbanguiste de la santé, Kingasani. Voilà, Kingasani 2. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. Nous voyons DKS, province d'Io-Katanga. Donc, toutes les délégations de AS qui sont venues de partout, big dédicace et l'ambiance est totale. Ce n'est que le début du commencement. Oyako ici Linette, Alekana Presse, Azwa Linette Naye. Dozana Linette Moko Ekoyi Awa, remarqué que quoi ici Linette, Lekana Presse, Ozwa Linette Nayo. L'ambiance est totale. Nous voyons là-bas DKS, province Mini. Voilà, les noms vont suivre. Direction, voilà, si c'est ma bis passe, direction générale ou pas. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. Spécial DKS, spécial 29 juillet, 68e anniversaire, jour pour jour, depuis l'accident tragique et mortel de Papa Joseph Diangenda en Kunda Mansango aujourd'hui, Lukulu. Voilà, là nous voyons le mutuel de Kimbanguiste, propriétaire des pharmacies en sigle MKPP. Voilà, Kamal de Jérusalem spécial 29 juillet. Ça s'appelle mutuel de Kimbanguiste, propriétaire des pharmacies MKPP. Merci beaucoup, ça c'est du nouveau. L'ambiance est totale dans sa totalité parfaite. L'ambiance continue, ce n'est que le début du commencement comme je venais de vous le dire. En entente toujours la sortie de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et son conseil direct Papa André Mbenza. Entre-temps, les flûtistes sont en train de nous bercer avec de douces mélodies. Merci beaucoup. Thank you.
l'ambiance totale, dans sa totalité parfaite, spéciale bénéficier. Toujours en attente de la sortie de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et son conseiller direct Papa André Mbenza. 68e anniversaire jour pour jour depuis l'accident tragique et mortel de Papa Joseph Diangenda Kunda Mansangu, aujourd'hui Mukulu qui veut dire simplement le rachat. Son sang a coulé pour racheter toi papa et toi maman. Alors nous devons être en contact, en joie parfaite. L'ambiance est totale, dans sa totalité parfaite. Nous voyons là-bas DKS province du Katanga. De Monipe on a DKS Kinga Sanide. DKS voilà Kinga Sanide oye. Voilà, DKS Ngombe Matadi, on vient de me signaler. DKS Ngombe Matadi présent à ces festivités. DKS Angola, DKS Angola vie. Il y a l'ambiance est totale. L'ambiance ne fait que commencer au Katanga Big Dédicace. L'ambiance ne fait que commencer. En attente toujours de la sortie de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et son conseil direct Papa André Mbenza Kiangani. Il sonne exactement 10h moins 1 minute, donc 9h59. L'ambiance est trop chaleureuse ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Deuxième jour de festivité qui est consacré au carnaval, marche joyeuse. Nous allons la présente de Papa Kimbangu et mes amis tout de suite qui sont en train de nous s'adoucir avec une douce mélodie. L'ambiance totale, ça commence. Voilà, Kingasani oye. Voilà, Okatanga oye. Voilà, Kasavubu oye.
nanga na BKS, nakota nanga na BKS mama, motema papa. Nakota nanga na njiniye, nakota nanga na njiniye mama, namuna kembo. Papa, papa, nakota nanga na makala, nakota nanga na makala mama, toto wanezo. Nakota nanga na makala, nakota nanga na makala mama, toto wabachima. DKS. On doit changer ma pile à son, on va changer la pile. Après la micro. On a dit, le calais va. C'est tout quota, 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 oh, c'est tout quota, oh, Kumbanza, c'est tout quota, c'est tout quota, c'est tout quota, c'est tout quota. C'est tout diata, c'est tout diata, c'est tout diata, c'est tout diata, c'est tout diata. Oh,
kubanza setujata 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 kubanza osola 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 kubanza osola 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 Kukota, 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 banza verera, atamokini eko baluka. Biso senasi ya kimbangu atamokili eko baluka ka biso senasima kolanda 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 kyangani molimo kolanda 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 kyangani molimo mosatu atamokili eko ningana ana biso senasima ya kimbangu atamokili eko ningana ana biso senasima kolanda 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 kyangani molimo kolanda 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 kyangani molimo mosantu atamokili eko nguluma luma biso senasi ya kimbangu atamokili eko nguluma luma biso senasi kolanda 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 kyangani molimo kolanda landa kolanda kwabani molimo mosatu kanda twabakini kwa mama mwinu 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 kanda twabakini kwa mama obama mangaluzolele lukolele lele kana mama mwinu lukolele lukolele kanda twabakiri kwa mama mwinu kanda twabakiri kwa papa simo kanda twabakiri jambo tege kanda twabakiri kwa mama mwinu boti kana vanda na na
changani yemoni mosa yozamena yonane yozamena yonane yozamena yonane yozamena yonane obotikana vanda nalanda nzambe nanga kimbangu changani yemoni mosatu botikana vanda nalanda nzambe nanga kimbangu changani yemoni mosa yozamena yonane ozamena yonane ozamena yonane ozamena yonane obotikana lala nalanda nzambe nanga kimbangu changani yemoni mosa obotikana lala nalanda nzambe nanga kimbangu changani yemoni mosa yozamena yonane ozamena yonane ozamena yonane biso basumuki tata tosengi masumu na biso kolokotala te tala pasi tozali konyokwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo biso basumuki tata tosengi yo masumu na biso kolokotala te tala pasi tozali konyokwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo tata ndenge nini opambolaka minganga ya bongo minganga oyo ya bayindo na nyasana tata ndako ya elaka oyo sengaki papa pambola biso tata elaka oyo sengaki etonga papa pambola papa ndenge nini opambolaka minganga ya mindele bongo minganga oyo ya bayindo na nyasana tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa ndenge nini opambolaka minganga ya mindele bongo minganga oyo ya bayindo na nyasala papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa ndenge opambolaki minganga ya mindele bongo minganga oyo ya bayindo na ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso na bapri na matrikine papa ndenge minganga mindele bongo oyo ya bayindo na nyasala papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa pambola biso papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa ndenge nini opambolaka basava ya mindele bongo basava oyo ya bayindo na nyasala papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa ndenge nini opambola bongo libota oyo ya bayindo na nyasala papa ndako ya elaka oyo sengaki etongami papa biso papa ndako ya
mami. Papa, oh papa ndenge. Ndenge lele opamula kanda ya mindele. Bisengo na bino bijali ya libera oyo nzambe abongisela bino utakala atakomi kakatana jali koyokola bino bana bokolonga atakomi kakatana jali koyokola bino bana bokolonga botika koimai bobanga elokote bisengo na bino bizali ali ean oyo nzambe abongisela bino utakala atakomi kakatano ezali konyoko bino bana bokolonga atakomi kakatano ezali konyokola bino bana bokolonga bosalili boto nzambe apola botala ndenge mokili libino bandimi bazali mingi na mokili mpona nini bango balingi biso te bilembo na bilembo na bango bikokani te bana bosalili boto nzambe apona botala ndenge mokili bino bandimi bazali mingi na mokili mpona nini bango balingi bino te bilembo na bilembo na bango bikokani te bana ngai kimbangu nakoyo kisa bino soni te elonga na bino eza kokosepela ngai kimbangu kisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela ngai kimbangu nakoyo kisa bino soni te elonga na bino bokosepela bosalili bato yo nzambe apona otala ndenge mokili bino banimi na mokili mpona nini bango te bilembo na bino na bilembo na bango bikokani te bana bosalili bato yo nzambe apona botala ndenge mokili eyini bino bandimi bazali mingi na mokili mpona nini bango bino te bilembo na bilembo na bango bikokani te bana ngai kimba nakoyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela ngai kimba nakoyokisa bino soni te elonga na bokosepela ngai kimbangu nakoyokisa bino bino ezali taleza lelina yo nandimako mikitisa nandimako adana bino elembo ya bonzambe landatakamalakomanga yelisamwinda mayo mabondeli yango monduki nayo pwete olonga
Nandima ko vandana bino elembo ya bonzambe Nanda kaka marako manga Elisa mwinda mwayo Mabondeli yango monduki nayo Kwete olonga Esika nyosa Koko kende Panza sango nangai Nalo yembo Sale la nayo Kwete afongo la bato Nagoyo bakangama na satana Esika nyosa Kokwakende Panza sango nangai Nalo yembo Sale la nayo Kwete afongo la bato Naboyo bakangama na satana Solo eko bikisayo Nikitisa okoto mama Salamo salaba pesiyo Koto kende liboso Solo eko bikisayo Nikitisa okoto mama Salamo salaba pesiyo Koto kende liboso Esika nasa Koko kende Panza sango nangai Nalo yembo Sale la nayo Kwete afongo la bato Naboyo bakangama na satana Solo kobikisayo Nikitisa okotombwama Salamo salaba pesiyo Poto kende liboso Solo eko bikisayo Nikitisa okotombwama Salamo salaba pesiyo Poto kende liboso Esika nyosa Koko kende Panza sango nangai Nalo yembo Sale la nayo Kwete fongo la bato Naoyo bakangama na satana Esika nasa Kokende Panza sango nangai Nalo yembo Sale la nayo Kwete fongo la bato Naboyo bakangama na satana Solo eko bikisayo Nikitisayo Salaba pesiyo Koto kende liboso Solo eko bikisayo Nikitisa okotombwama Salamo salaba pesiyo Kombo monene opesinga Nasalanda kisala ose Ekolo mosala oyo mwene kipasi Yaka osunganga Kombo monene opesinga Nasalanda kisala ose Ekolo mosala oyo mwene kipasi Yaka
osunganga nakokite nakobanga pwetela zani kakamoto nakokite nakobanga yaka osunganga nakokite nakobanga pwetela zani kakamoto nakokite nakobanga yaka osunganga koronga imokora kokite molimo satu yakosunganga koronga imokora kokite molimo satu yakosunganga koronga imokora kokite molimo satu kazakaya lokumu latisinga katina ya masumu na kosalaka kolonga imoko na kokite molimo satu ya kosunganga kolonga imoko na kokite molimo satu ya kosunganga kolonga imoko na kokite molimo satu ya kosunganga kasi ngai mokora kokite santu ya kosunganga kasaka ya lokumu olatitinga natina ya masumu na kosalaka kolongai mokora kokite molimo santu ya kosunganga kolonga imoko na kokite molimo santu ya kosunganga kolonga imoko na kokite momemona ngai nasali bana mabuki moseke nakende na manza kongo bana mabuki moseke nalingi nakende na manza kongo momemona ngai nasali maseke ya satana nalingi nakende na manza kongo bana nabuki maseke ya satana nalingi nakende na angola nyai matatananga kisolokele elombe tobuki maseke ya satana tolingi kokende nakulumimi bona kozonyisa bokonzi yayo moyimbo ngai natatananga kisolokele elombe tobuki maseke ya satana tolingi kokende nakulumimi bona kozonyisa bokonzi yayo moyimbo emokili malalie momonie na nyingisi mokili malalie momonie muyana ngai himbangu emokili malalie momonie na nyingisi mokili Bona
suka esali tonzima kokumisayo tonzima toye tonzima saya kosalela kayawe Kimbangunde mosungi pasinanga tika okumisama langunde mosungi pasinanga lena bongani esengo tika okumisama okumupekembo epainayo nasalaki moto ya boya kinga kasiya kwabela obweka kinga ite oleleki kimbangwa tombolinga sika okumisa ma nasalaki moto ya mawa okile boya kinga kasiya kwabela obweka kinga ite olimwata yoeleki kimbangwa tombolinga tika okusama nzambe yamba nzambe yabana etiki nafukami nabeleli mpe oyo noleli ngai lelo yo nakomi moto liboso ya mato tika okumisama kolo nzambe ya bana esike nafukami nabeleli mpe oyo noleli ngai lelo yo nakomi moto liboso ya mato tika okumisama kolo nzambe ya bana esike nafukami nabeleli mpe oyo noleli
Mokile boya kinga kasila tala obwe kinga ite olibara yo eleki kimangwa tomboninga chika okumisama nazaya mawa mokile boya kinga kasila olabota kambe otomali Zambe ya mawa, zambe ya bana etike, nafukani, nabele lipe oyano lelinga, leloyo, nakomi moto liboso ya bato, tikaro kumisa makolo, zambe ya mawa, zambe ya bana etike, nafukani, nabele lipe oyano lelinga, leloyo, nakomi moto liboso ya bato tikaro kumisa Ozali nzambe wa bomo solo bongwana kate lilo bana yose kilo ekokisa ozali solo nzambe na nguya ozali solo yo bongwana kate ekokisama ozali solo nzambe na nguya tobandeli Soye tobandeli ozali nzambe ya bomo solo bongwana kate lilo bana yose kilo ekokisama ozali solo nzambe na nguya ozali nzambe ya bomo solo bongwana kate lilo bana yose kilo ekokisama ozali solo nzambe na nguya ilaka pesa kina biso bilongani monisangu yana yokimangu posoningo asepela bilaka pesa kina biso bilongani monisangu yana yokimangu posoningo asepela ozali nzambe ya ozali nzambe na bana yawe ozali nzambe ya ozali
nzambe kimbangu ozali nzambe nzambe kimbangu na bana baye ozali nzambe kimbangu ozali nzambe nzambe kimbangu na bana baye ozali nzambe kimbangu ozali nzambe nzambe kimbangu Kyangana ozali nzambe ozali nzambe papa kimbangu ozali nzambe kyangana ozali nzambe etumba ozali komona ezali solo ya bonzoto te bazali komonisanga kimbangu bayebi solo ezali nanga etumba ozali komona ezali solo ya bonzoto te bayamba likomonisanga kimbangu bayebi solo ezali nanga solo nanga ekozala se solo ekobongwana lokuta te solo kozala se solo ekobongwana lokuta te nzambe akokweyaka te yeba nzambe akolonga kaka yeba nzambe akokweyaka te yeba nzambe akolonga kaka yeba nzambe akokweyaka te yeba nzambe akolonga kaka yeba nzambe akokweyaka te yeba nzambe kaka solo nanga ekozala se ekobongwana lokuta te ekobongwana lokuta te ebana kweyaka te boyeba nzambe akolonga kakaka ebana akokweyaka te boyeba nzambe akolonga kakaka ebana nzambe akokweyaka te boyeba nzambe akolonga kakaka ebana nzambe akokweyaka te boyeba solo nzambe solo nanga ekozala se solo ekobongwana lokuta te solo nanga ekozala se solo ekobongwana lokuta te bana nzambe akweyaka te ekolonga kaka yeba nzambe akokweyaka te yeba nzambe akolonga kaka Kembo wena kumbanza verela Kembo wena kumbanza verela Kembo wena kumbanza verela Kembo wena kumbanza verela Oh Kembo Oh Kembo Oh Kembo Oh Kembo Oh Kembo
Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! DKS, oye! DKS, oye! DKS, oye! Pharmacien, oye! Pharmacien, oye! Pharmacien, oye! Technicien, oye! Transport, oye! Transport, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, Mwakayela, Wasola, Waebisola, Kakaikana, Nyabikaka, Nyabikaka, Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela bawonsolo tumweni sedieto tangu za wonsolo tuvovilanga lyo votata mwanda velela kayiza munhangala kakako kansi wakulumuka yelu yalu lwandu lwa zulu kuntwaleto tumweni tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsonja nzila sinzili ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukengila Yerusalemi mutungisa dio yevyengisa dio enthangu za onsolo mpe mukuma kya mbindamano ya kisalu yena ye tata mfumu wa Nlongo mfumu wa Dibundu tata mfumu wa Mbanza yandi wavwata mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu wa Nlongo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tuwavana kya mbote faki
tika twakubikelo moko twavana sedito kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulendele kutovana tuvene kimvovolo kwa bamfumo za nkinzi Papa Songanzila. Tunaekie sikingi munankinji alumbweki. Kinji beni kya soba nkumbu kya vata mvimba. Ovo fulukina kya buila suumula kya sedieto papa diangena kuntima Joseph. Unu tuizidi kumbanze luselemi. Solo tozali na ba evenema mibale o ezali ko signifier kinzi ya lelo tokoloba fete ya lelo. D'abord Yemei papa diangena kuntima, premier chef spirituel de l'église kimbangiste. De deux, c'est le sang, Menga. Papa tout comme on a dit Tukulu, au vos début à création à Mokili. Tout ça qu'on y battait, Adam et Ève bazalaki banani, baraki na race nini. Kasi papa diangenda yim toi liboso alobike Adam et Ève bazali batu mwindu. Et salaki bokan na mokili. Parce que depuis tous les kola, tous les mona kaka Satan mwindu, Angelu mundele, Nzambe mundele. Et papa il est allé plus loin. Que Nzambe pe azali mwindu. Et puis si makelele. Tu veux qu'on mette à niveau que papa sengi biso, tout se préparer pour tout senga, bolimbisi à Adam na Eva na lisumu o basalaka. Mokili ningani, ce n'est pas possible. Il y a même ceux qui disaient que lisumu wana ezali ba hébreu batu basalaki yango. Lisumu wana eza bisote. Mais Adam et Eve bazalaki batu mwindu. Soki Adam asalaki lisumu wana biso nyonso touti epai ya Adam. Donc nous sommes
conscient kondimaka lisumu wana biso nyonso toza inclus. Papa bakisi soki bosengi pardon te na lisumu wana pasi ya mutu mwindu ekosila te ya solo fale bolimisa esengama. Toye kozwa nzembo na kati ya lingomba ke sumu dia fuila mfumu wetu Yesu Kristo mono ya nata dio elobi mingi. Me lisumu wana ntango esalamaki solo likolo ezalaki malamu te eninganaki na eloko mutuya nzambe atiaki na kati ya Adamu. Bien sûr na kala ezalaki kotumba mbeka nyama babiloko ndenge wa. Mais na niveau oyo ya lisumu oyo Adamu asalaki na eloko mutuya nzambe atiaki kati na ye molimo nemu ya santu le Saint-Esprit oyo atiaki kati na Adamu. Do makila ya ekelamu moko ekoki te. Toleki ti na baphase ya kotala ke Abraham nzambe asengi ye mwana na ye na ntina makila wana. Me kasi ekokaki te. Banda ntango wana nkolo Yesu andimi aya na mokili mpona ko bikisa mutu oyo nzambe akelaka na elili na ye moko. Papa eza na kati ya Bible totangaka yango ke bokonzi ya nzambe ezali kino ye moko akoya kokangola mokili. Na Bible elobi Shilo le sceptre ya commandement ezali na ye Shilo. Bible eza mapasi parce makambo mingi eza na kati kuna eza monoko na biso te. Mais soki totali toluka tokomona na Bible elobi ke pacificateur, libérateur. Mais soki totali bien pacificateur, libérateur ezali ba attribut bapesi na nkolo Yesu. Mais Shilo aza na explication na ye oyo eza kolakisa ndenge tolobaka ke kimbangu dia fikama so ekama ye atombe. Mais on dit aussi kimbangu libérateur, kimbangu créateur. Mais sa vraie signification papa ezali mbangu dia fikama ya so ekama ye atombe. Ezolakisa vraiment c'est l'esprit molimo santo. Mais en fouillant d'autres documents tu peux découvrir que Shilo est là ici, ce qui est à moi. Ce qui est à moi. Oyangai. Dieu merci. Papa Molimo Santo peut faire une explication ya Kiangani. Papa Lumina bisoke Kiangani ezali ya Nzambe. Donc ce totali to bongoli yango bien to monique Shilo ezali pe Kiangani. Lelo biso tozo sepela deuxième arrivée en nkolo Yesu. Ayena kombo ya Kiangani. Mutu mwindu tino tangu wana tisiku aza na pasi. Makila ya Isaac ezaki muke. Eza kutu penete. Kolo Yesu ti ayaki. Bayuda kutu bazako douter. Effectivement. Parce que bazaki na koyo liboso na bango kona bango Moïse oyo aza kosolola na Nzambe. Babona ke suka nde yango wana. Kolo Yesu ayi kokangola mokili. Ezali erreur munene tosala na mokili koloba ke nkolo Yesu ayaki pona kobikisa biso te. Mingi balobaka ngo masumu wana biso te tosalaki yango. Mais mutu mwindu nde aboti bikolo nyonso. Donc nous sommes concernés dans les soumets à Adam qui n'ont kolo Yesu aya po biso to bika. Toleki phase wana. Tokomi na poso moyindo. Poso moyindo mususu azali te ayaki na mokili. C'est papa Simon Kimbangu. Na pasi nyonso alokaki. Ezali po na mabe ya salaki te. Ezali po na biso. Masumu na biso
yango nde papa Simon Kimbangu ayaki mpona kokangola biso. Solo mingi pe balobaki papa Simon Kimbangu botate, c'est faux. Baya na source ba vérifier histoire. Papa Simon Kimbangu alaki na bana misato. Soki tolobi lelo ke fete toza nango na moya lelo. Il s'agit de papa Diangenda Kuntima Joseph. Yende andimi lisusu pona mutu mwindu. Makilane atalu. Asalaki mabete papa. Tozo sala parallélisme ka kotala ke biso solo toza na ligne na lingomba toza. Toza na solo. Papa Diangenda Kuntima Joseph a eu message à papa naye. Kende me okozonga te okokufa na nzela. Ah, nani ako sacrifier mwana ndenge wana. C'était dur. Mais papa acceptait, tout comme Abraham a accepté de sacrifier son fils. Bien que cela n'a pas été fait, mais papa Diangenda, il a accepté de terminer l'obéissance. C'est ce qui nous approche devant Dieu et c'est ce qui nous donne la vie éternelle. Solo papa Diangenda ndimaki kokende pe accident wana et salamaki. Raison pour laquelle biso tozali awa. Makila o ya talo sopanaki place wana yango ndengai mutu mwindu lelo na kokoko mamutu. Papa Diangenda nous a posé une question. Et l'eau connu mutu mwindu asi asali oyo mokili ndimi. Il n'y a pas autre chose, papa. C'est votre église. Église kimbangiste. Et l'eau comme tout le monde a sali. Donc, papa, tout le monde a que solo, oyo nyoso, et le bami na Bible, les autres ne pas na biso. Ceux qui te l'ont dit, tout tali, tout le que non. Dans le Saint Testament, il y avait un Joseph. Dans le temps encore il y avait encore un Joseph. Et dans le temps il y a aussi un Joseph. Ils sont trois, répartis dans les différentes époques. Mais ce qui est réel, est que Bangomi Satou Baki na mission moko. Joseph, Ancien Testament, Zongi Sanzoto ya Tata na Mboka, na Israël. Joseph ami bali na kola Yesu, kole se kufelaki na Mboka na ye. Alongola na ikuluzu akunda, to bengi Joseph Arimente. Biso pe na tango na biso, papa Diangenda Kuntima. Alongoli nzoto papa Simon Kimbangu na Lubumbashi. Après 9 ans, c'est comme les scientifiques peuvent dire que c'est impossible qu'après 9 ans que nos nzoto soient intacts. Mais la réalité est là. Pour nous démontrer que Bokondi Nzambe etikali seseseko et pas ya mutu mwindu. Liboso na biso mozole yango wana. Papa nakanisi mutu mwindu yende élu ya Nzambe. Mena moya lelo papa batu oyo pasopi makila na bango ya talo. Bamoni pasi ya ndenge na ndenge. Kasi tina mukolo lelo bazondi mela bango te. Ezali pasi. Pasi na biso nde yango wana. Papa solo makila oneza ya talo. E yako kangola biso. Mais kasi pasi eza ko continue. Pardon tosi tosengaki. Tina moya lelo. Soki totali na est biso baminganga toza na pasi pona koyoka Ebola. Eza maladie. Covid esalaki biso pendenge wana. Mais tango teya kolele pa na yo papa solo. Olobaki yango avant. Ata avion koningana te. Biso nyo tokokanga ndako. Toyokaki mais to comprenaki te. Mais tango Covid e séville biso papa mutu nyonso alaki na ndako. Ebola azozwa lire moko papa ya mabe. Même nganga baza ko sala yango
baza ko traiter yango baza en danger papa yokela biso mawa et kuna pe bolo ezali bitumba ezali batu baza kuna baza pe batu yokelaka baza kaka lokola biso lobi na zamba lobi zamba oyo zambo kuna bazo kendeke na ebola na bango papa yo mtu aliboso lobaki papa dengena Goma porte d'entrée, Goma porte de sortie. Papa kino tango nini. Pasi ya muntu mwindu. 30 ans de guerre. Pays mon côté, organisme mon côté. Apesi maboko pona kolobela RDC. Mais biso toyebi ke tozana mokangoli na biso, libérateur na biso. Pe assuré biso kimia oyo boza koluka e apai mususu te. Epai na ngai Simon Kimbangu. Lelo kiangani tozana ye kaka ya liputa pe ye kaka tozana na moya lelo. Papa yokela biso mawa. Mwana botami pendant 30 ans. C'est déjà un adulte. Na pasi na sabitumba. Pasi oyo bana Israël balaki nango yango pe kaka eye pana biso. Yango papa dingé na lobaki soki bosengi pardon te. Boko kuya na recolonisation qui serait plus terrible. Papa aujourd'hui c'est plus terrible encore. Mais biso to yibike to senga ki bolimbisi. Pasi na biso papa kino tango nini okangola biso. Yokela biso mawa. Tozana nzembo lobaka soko zeli ke biso nyoso to yokana. Papa ko sala mati. Mabe ezakaka. Ekozala kaka parce que batu mususu bandimela oyo abundisaki ubi alukaki batrouble na likolo o akitsaki na se bazali papa yokela biso pawa pasi ya mutu mwindu esila lobi mardi tozalaki na pokwa ezakaka papa diangenda te asopaki makila to komiti na Pio papa sonyanzila esika moko bino nyonso mutu kolo Yesu atabazoki sakiye solo chakeli konga me ko chanzu balatake na mutu pasi wana papa boyoki pona biso papa limbisa yokela biso mawa kangola biso pwete kimia einga na kati ya mokili parce kimia eza epai na yo epai mutu mususu te papa olobisi na yo mayele peut-être ozokozanga biso mpona koya kolela na makolo na yo po kimia ezala kati na biso me na baoyo basi bayebi bandimeli yo bazolela bazoyoka kaka ndenge olobaki ata moko ata mibale baza te kolela na biso papa pasi ezokoya parce que oya este bazoya bakompani mosusu ezokoka kofuta te parce que mbongo ezokota na kisi ya leta ekomi ya barebele vide papa kanisi na biso yokela biso mawa nzembo mpona eloko ya kimia Abomo wanga nakomi tunaka ekolo soki nazali ekelamu nayo kino tango nini ekolo nakozwa kimia na bomo wanga nakomi ekolo soki nazali ekelamu nayo yawe ekolo nanga
kufa kolo libondeli nanga ekola pambola ngai yambona kufa yawe kola nanga yawe kola nanga tango nini nakosepela nkolo libondeli nanga ekola pambola ngai yambona kufa kolo libondeli nanga ekola pambola ngai yambona kufa. Papa Nsonga Nzela, papa mwana ezalaki nde liloba na biso epai na bino batata na biso banzambe na biso tosuki wana nkombo tata mwana mpe molimo santu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu papa Simo Kimbangu Kiangani tozali liboso na yo biso bana na yo oyo opesaki inspiration tosala groupe ya ba pharmacien kimbangiste tokozala na maloba mingi te pamba te yo olobaki na mokanda na yo soki tofukami mpo tosenga yo nzambe oso oyibi nini tolingi toloba. Papa na kombo ya bapharmacien oyo ezali 4e édition na biso mema ye tozalaki kozela po tokoma na 4e épisode oyo nde yango tozomona te yango wana papa tosengi yo tozangi considération tosengi yo papa tozala na considération pamba te mosala oyo tozosala monanga kosala ordonnance biso tokopesa kisi depuis ebandeli mikanda na biso ekota mais nomination na biso ebima te. Peut-être c'est par là où tozoko senga considération. Papa soki totali bana na yo bazana ba pharmacie baza ebele mais tozo évoluer kaka na kati ya nkamba ba mususu bazana kati ya nkamba balibia ono mouvement tozo sala eza nini po tomona ka nomination na biso te mais tozo tia kaka elike te tozo tonga nkamba nde eloko tozo senga yo ya mibale tozo senga bolingo parce que makambo nyonso ezo réside kaka na bolingo soki bolingo eza te esaleli ya malamu eza te
solo tokangami na ba grand frère na biso ba minganga po ezali mokolo na biso mais soki kaka considération ezali tokosala pe mingi ya moke tozosala ozomona yango wana papa ndenge nalobi ebandeli ke koloba mingi ezali kosilisa likambo te po yo nzambe oyebi eloko nini posa nini ya bana nde yango wana nasukeli wana na kombo tata ye mosanto amen. C'était qui? Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ya solo lelo ezali mokolo le 29 juillet 2026 ezali biso kokanisa mayema lekaka na le 29 juillet 1958 ya solo biso ba technicien ba membre ya département des transports tomona na katango nyonso elongo na bayaya na biso DKS tosili koyoka sinogan ya DKS signification na yango sinogan ya UCTK au transport sinogan na yango elobi ete basava ya papa Simon Kimbangu bana ya suka pona nini bana ya suka lisese ya mokuse elobi boye tata aboti bana misato ya mibali mwana ya liboso atindie akende kotanga na libanda ya mboka po lobi soki asisi kotanga akozwa qualification pe akozwa affectation oyo kosala ke a travailler na libanda po a soutenir famille papa atali ete mwana ya mibali lisusu mwana ya mobali atindi ye alanda yaya na ye po ete kuna bakosangana bango mibale soki likambo bango mibale bakotutanisa mitu bakosoutenir famille esika yango etikalaki atali mwana ya misato pe mwana ya suka alobi na ye ete zala pene na ngai po ete yonde na kotransmettre message epai na yonde na kosala na koapprendre makambo oyo ngai nazali kosala epai na yonde na koinforme makambo oyo ngai nazali na yango ntina ya mwana ya suka atikalaki pene ya papa yango wana ezali pona biso ba technicien oyo totangami na kombo ya ICTK ou département des transports tokoti na likambo ya le 29 juillet elibengami ete na 1958 totangi yango transfiguration oyo bandeko na biso baminganga babengaka transfusion oyo ba théologien babengaka transfiguration ba technicien babengaka transformation na ba théologien babengaka yango transfiguration pambate na likambo ya accident ya lelo ya le 29 juillet yango nde papa Simon Kimbangu alongolaki elongi ya Simon Kimbangu ya liputa kolata elongi ya Diangenda Kuntima Joseph dans le 29 juillet 1958 eye kokita na le 29 juillet 1991 ezalaki avertissement ndenge esalemaka na le 29 juillet 1952 avertissement papa Simon Kimbangu tango akufaka na 1951 atali na sima na ye de quitter 12 octobre 1951 kino kokoma na mois de juillet bambuta oyo atambolaki na bango oyo atikaki babandi koyima tokozonga na mboka na biso ndenge nini nani akozongisa biso mbuta mutalingaki kozongisa biso esi akufi na boye tokozonga ndenge nini babosani elaka ete papa Simon Kimbangu alobaki na bango na kozongisa bino na ntia ya kivwila na esika bowutaki na esika wana na kozongisa bino kasi esengeli na changer nzoto oyo na lakaka bino na 1910 ete na ko changer nzoto na ko préserver nzoto mosusu pona continuité ya misala oyo ngai na yaki kosala na mokili nzoto yango papa Simon Kimbangu ayaki kolata yango na 1958 après 7 ans ya mort na ye na 1951 papa Diangenda tokomi na 1991 alobi ete nzoto oyo na lati
elembi molimo na ngai ezali makasi esengeli na kende na changer nzoto na lata nzoto ya sika oyo na kosalela mosala pona kosukisela mosala na ngai ndenge na bandaki toyokaki nzembo seluwe mono ngele lusala ye luvuvamu ngele kwa tata ngele baka nzoto zampa ngele baka nitu yampa na kepa tata na ke kozwa nzoto ya sika pamba te molimo na ngai ezali fort kasi nzoto elembi esengeli na changer nzoto nzoto wana yango alataki ya papa Simon Kimbangu Kiangani nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani abotamaki na 1951 na incarnation ya kokufa ya papa Simon Kimbangu ya liputa na biso bandimi tokolobelaka yango kokufa te tokobengaka yango changement ya nzoto achangeaki nzoto ya misato alataki ya papa Simon Kimbangu Kiangani na 1991 le 29 juillet tango alobi bongo na 1992 azelaki lisusu le 29 juillet te lokola ayebaki ke abandaka mosala na 1921 na le 8 juillet akufi apemisi nzoto oyo alataki ya Diangenda Kuntima po alata nzoto ya Simon Kimbangu Kiangani esengelaki azela le 29 juillet nzokande de quitter le 8 juillet pona kokoma le 29 juillet esalaki 21 jours pona kolakisa ke azongi na nzoto ya 1921 tango alati nzoto ya 1921 abandi musala na ye kasi lokola alati nzoto wana po abanda musala esengeli azela encore 7 ans na 1992 papa Simon Kimbangu Kiangani avandi bokonzi esimbami na papa Salomo Di Alungwa na Kiangani akozela kino na 1999 nde papa Simon Kimbangu Kiangani akobanda ba déplacement ya kosala ba inauguration ko continuer kino kozwa nzoto ya mama Kinzembo kozongisa yango kati na nkamba Yerusalem esengelaki azela 7 ans encore ndenge nzoto ya papa Diangenda Kuntima ezelaki 7 ans po ebanda musala ndenge nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani ezelaki 7 ans po ebanda musala avant 1951 papa Simon Kimbangu azalaki na parmi bana misatu oye abotaki bana misatu wana babotaki bana 6 parmi bana 6 wana bazalaki bana misatu ya basi bana misatu ya mibali et parmi bana misatu ya basi na bana misatu ya mibali wana papa Simon Kimbangu atikalaki koloba te ke parmi bana oyo ngai nazali kati na bango kasi tango tokomi na 1951 avertir ete parmi basi na bino bango misatu bazali na bazemi oya kobota mwana ya mobali ye wana nde ngai Simon Kimbangu na zongi na mokili talantina ya incarnation oyo tobengi transfiguration ya mokolo malelo le 29 juillet papa Simon Kimbangu azelaki na le 29 juillet 1952 ayaki ko avertir bambuta o batikalaki na lowa ete na yisaki bino na kozonga kasi bozela kaka date ya le 29 juillet o na yel pa ina bino yango pe na ko transfigurer na Kuntima et ko koma na papa Simon Kimbangu Kiangani tango article na le 29 juillet 1992 asengelaki azela 7 ans kino toyeko koma na le 29 juillet 1999 nde papa Simon Kimbangu Kiangani abandi musala 7 ans akeko za nzoto ya mama Kinzembo azongisi akeko fongola temple na Lubumbashi aye misala nyonso abandaki kosala na tango wana toyebi yango pamba te 7 ans encore ekokaki likambo ya transfiguration accident ya papa Fumalongo plaque d'immatriculation ya motuka oyo papa Fumalongo asalelaki accident ezo signifier ezali na ba chiffre oyo tokoki koloba ba chiffre ezali bongo plaque d'immatriculation ya motuka ya papa Diangenda Kuntima na accident ya lukulu ezali 4278 4 ezoko totaliser biso soki to additionner yango epesi 25 soki to additionner 25 wana et présenter biso 7 est la kisi 7e jour de la semaine et la kisi 7 ezoko représenter biso bonzambe to repose
donc tango oyo ya repos mutu nyonso apesameli autorisation na tata nzambe ete apema atika musala asala te na mokolo ya sambo abouge te akumisa kaka tata nzambe po akomisi ye na mokolo ya sambo. Otali plaque d'immatriculation ya motuka oyo papa Diangenda asalelaki accident ye moko mutu asombaki yango na 1953 na valeur ya 120 000 francs. À l'époque, na nos jours, tokoki koloba 120 000 $. Pambate ezalaki Ford ya marque Ford américaine, type na yango ezalaki mort. Nde motuka wana papa Diangenda sombaki yango. Papa Diangenda tango sombaki motuka wana ayebaki ke conduite na yeti na suka motuka wana ekosuka. Ebongo na seti wana ezolakisa ke limite eza wana okoki ko dépasser te pambate seti ekoki esengeli nzoto oyo ya Diangenda kuntima etika po ekotisa nzoto oyo ya Simon Kimbangu molimo esprit Kimbangu ebanda ko travailler kati na papa Diangenda. Toye kotala référence ya accident ya papa Diangenda na 1958. To groupe kaka na deux groupes 19 elongwe tozui 58. 58 to additionner yango 5 plus 8 égale 13. 13 wana toye komona eloko nini toyebi emonanaka na mokili pona chiffre 13. Tango tokomaki na 13e siècle bokonzi ya Nzambe elongwaki na mokili ya Bayuda et se transferaki na mokili ya Afrika. Wapi pai eyaki kobombama na Congo na mbanza Congo esika wana bokonzi ya Nzambe eyaki kobombama. Kino eyeko s'installer awa na RDC. Yango wana toye kotala na 2013 papa Dialungana akiangani oyeko sala accident na 1985. Tant totali référence il y a 1958 tolongoli 19 na 1985 tolongoli 19 to comme na 8 na 5 to additionner yango et démontrer biso lisusu 8 plus 5 égale 13. C'est-à-dire, même cause, il y a accident, il y a papa Diangenda Kuntima en 1958, même cause, il y a accident, il y a papa Diangenda Kiangani en 1985. Pour déchiffrer, bisoka ka cause moko, il y a 13. 13, ils ont l'accès, bokonzi ya bokonzi ya Nzambe elongwaki na bamindele na 1913, na 1300 ans, na 13e siècle. Papa Simon Kimbangu po abanda musala azelaki nanu 13 ans ekoka. Tango akokisi 13 ans na 1900 nde akei na kungu esika kendeki kokuya na libulu na koko kinzembo. Toyebi lisolo. Tango papa Diangenda akokisi 13 ans na 1900 nde papa Diangenda Kuntima akei na mbanza Kongo akekotala esika mayele pe bomengo ya mutu moyindo etikalelaki. Tango papa Simon Kimbangu Kiangani akokisi 13 ans na 1964 nde eyaki kosale malikambo oyo papa mokonzi ya dekasa wiki kolobela awa ete silo na mokanda Nzambe mokoma mibongo ete silo Salomoni awa silo abotami bombela ye likambo na ye tino silo akokokisa 50 ans et bongo opesa ye silo akovanda kimia kino akokokisa 70 ans nde akoloba mongongo na ye référence na yango nde yango wana eyaki kosalema na 1964 papa Simon Kimbangu akokisa ki 13 ans toye kozonga na likambo ya le 29 juillet papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel bandi ya yana biso bana ya mibale bazali katne sikoyo mwana ya liboso azali te kasi ya moko bazali ne sikoyo ba yaya na biso ya liboso ezali DKS pardon ECK bangonde bana ya liboso bana ya mibale ezali DKS bana ya misatu ezali UCTK lisanga ya ba technicien oyo bazwami kat na département ya transport bana ya misatu likambo ya papa Kisolokele na le 29 juillet eyeli ndenge nini bande kona biso ba DKS ba yebi accident ndenge ekozalaka eza na devoir ya accident moto mosusu asali accident apanzani ndenge papa Diangenda apanzanaka motu makila na ye esopani bato nyonso bamoni esengi basala batonga
kasi na le 29 juillet 1958 tangu papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel ayoki ke papa de angenda kuntima abandaki koya kotala yo asali accident pe akufi. Papa Kisolokele agangi pe akwei pasi ezuye accident wana papa Kisolokele asalaki ezali visible te pamba te na cicatrice te na libanda kasi ezalaki na kati motema na ye ezu shock wana baminganga bayebi terme nini ba utilizaka pona kobenga accident wana. Papa Kisolokele tango asali accident wana eye kobimisa likambo tina nini ya accident ya papa Kisolokele na le 29 juillet 1958. Na le 17 mars 1958 papa Kisolokele akena matadi alobi ngai pe Kisolokele na kokufa un certain 17 mars. Kokoma na mois de juillet te papa Kisolokele azwi nzela atiki mboka Kinshasa akei na Bruxelles kosala première conférence panafricaine esalemaka na Bruxelles pona koyeba kotala nani azana compétence ya kodirige Afrique parmi au cadre oyo bakobima na Afrique bato oyo bakodefendre na conférence panafricaine ya liboso wana esalemaki bango nde bakomona na ete baza na compétence ya kotambusa Afrique to bapays africain. Papa Kisolokele parmi bato wana azalaki avant akende ayaki awa na nkambe pa ya mama Mwilu ayebisi mama Mwilu ete nalingi kokende na Bruxelles epai ya roi Baudouin azali. Mama Mwilu azwaki mokanda oyo roi Baudouin basalaka na papa Simon Kimbangu na 1944 na prison na mboka ya Allemagne esika oyo roi Baudouin azalaki prisonnier. Ayebisaki ye ete dans 16 ans mboka na ngai okopesa yango indépendance. Et papa Kisolokele amemaki mokanda wana na conférence panafricaine po aluka espace ya kokutana na papa na roi Baudouin po ete alakisa ye mokanda wana ezala référence à se référer na mayeba sololaka parce que tikali kaka 2 ans po 16 ans ekoka nde emonanaki ete papa Kisolokele na conférence panafricaine azwaki espace te ya kokutana na roi Baudouin. Papa Kisolokele azongi aye atali amoni ete nzela mosusu ya kokutana na roi Baudouin esengeli na kota na procédure ya accident bakotala qualité na ngai o na distingaki na conférence panafricaine bakotala ete ngai nde na koki ko diriger RDC kasi bakoyeba ete esengeli na kende kozwa traitement. Papa akoteli bango apesi bango connaissance ya koyela kisa ete lokola Kisolokele asali accident na choc o ya zwi na motema esengeli akende na Belgique na Bruxelles akende kozwa traitement. Akei na Bruxelles ake kozwa traitement. Sima ya traitement ya papa Kisolokele esengaki aza na repos médical. Sima ya repos médical nde azwaki espace ya kokutana na roi Baudouin. A rappelé ye kaka na 1958 après le 29 juillet. A rappelé roi Baudouin makambo basololaka il y a 14 ans passé na papa Simon Kimbangu. Roi Baudouin akanisaki ke lokola papa Simon Kimbangu akufi likambo esili nzoka nde likambo nde ebandi. Papa Kisolokele na le 29 juillet azwaki procédure ya kobanda procédure ya ko défendre indépendance o ya mboka na biso. Papa Simon Kimbangu papa jangenda kultima sur le plan spirituel na ko gouverner église pe na ko telemisa église na ko tonga église. Papa Kisolokele sur le plan gouvernemental tango papa Kisolokele asilisi séjour na ye na Bruxelles azongi par rapport ya masolo na ye na roi Baudouin na gouvernement belge elekelaki lolenge elekelaki yango esalaki ke tango papa Kisolokele aye akangisi ba départementaux oyo bazalaki ba membre ya politique na tango wana ayebisi bango ete makambo na wuti kuna epeseli malamu te kasi esengeli bino bosala likambo oyo kokosala ete mundele accenture ke biso totelemi. Tala epai wapi likambo ya le 4 janvier 1959 eutaki. Procédure wana nde esalaki ete tokota na parti ya kozwa indépendance matérielle oyo tozwaki. Yango wana tolobi ete papa Kisolokele na kati ya accident ya le 29 juillet papa Kisolokele pe asalaki accident oyo papa Kisolokele asalaki azwaki choc na motema kasi biso ba technicien
tozana kombo oyo biso tobengaka yango te ibe bakombo yango officiel baminganga bayaya na biso bango nde bayebi terme nini oyo bakoki koemploye na moto oyo asali accident azwi choc na kati ya motema bango nde baza na compétence ya koyebisa biso akombo ya accident oyo papa Kisolokeli asalaki na mokolo ya le 29 juillet kasi biso bandeko na bino baleki na bino bana ya suka ya papa Simon Kimbangu ba technicien tolobi ete na par rapport ya ba recherche oyo papa Simon Kimbangu apesaki biso nzela tosala toke ko découvrir lisusu ki papa Kisolokeli Lukelo Charles Daniel asalaki accident na le 29 juillet. Papa makambo nyonso oyo apasi na biso batata na biba yaya na biso basengi pamba te mwana esuka kotalaka pene ya yaya muta kosengela kayepa ya papa makambo oyo etali ba recherche nde yango wana biso bana na bino ya département des transports iseteki topesi epai na bino na kombo na tata mwana pe tata molimo santo amen. Angola vem. Munazola kwa se ye mwana itata mwanda fedela. Tata dinteto tuvutu difunda di matondo. Kadi ututani ni tuka muna katu kuluetu muna Luanda. Betu bana bakuba DKS Angola. Yendo akuletu mamu Yerusalemu. Tata muna 1958 jakala jampasi. Kasi unu kia kima mu Yerusalemi mayangi yekiesi hinkembo. Tata betu bana bakubadeka yesi Angola tuavutu kama nima. Kasi buwena njambi ya zola ya nkenda ya nlemvo vangi diaka nomination sangu ya pa mudiambo de betu muna Angola. Tata betu tutele tumweni fo Angola tulongolo muna nkumbo ya tata katuweluko. Tulongolo muna kumbo ya mwana katuweluko. Yete mukumbo ya tata mwanda velela. Tata tobaki dinjila pasi tuiza kwenge njambe to. Kamukuma kiankaka kutata. Tuizi di muvanga luwawa nulompa. Boso boba fovere muna lumputu. Aliansa yenge njambe tu. Kadi ngangu boso tutele. Ngangu za ngandu munamaza. Betu mbana bako ngangu zetu mamu Yerusalemu. Mukunda nge njambi. Mwana ye tata mwanda velela. Idiodi tata tuizidi. Betu bana bako. Pasivo tata utuvana ngangu za mpa. Zitufuti diatisila kimvuka kedeka yesi munangola. Papa. Bana bako ba minganga munangola. Ndonga minkanda katu. Bisalon katu. Toti lomba tata. Dodo kolo papa. Pasivo connexion. Yakala yelu yalu. Yedi bundu santi yetu yangola. Kadi tuena ye connexion kuta papa. Sante yetu yangola papa. Yelu yalu. Katuna diata bumosiko. Tulombe de boso botu tedi munankunga. Faites-moi confiance. Kadi betu bakimbangizi tunadiati sanjaya. Munazi domeni za zonsono. Bwabu yetu, domenio yetu, ya sante papa. Betu bana baku tufuti diati sayo. Kasi connexion nkatu yelu yalo. Baminganga, bamuanga na bena munangola. Idiodi tata tulombrika tuene mayingiku. Nge insadisi, waiza mokutu sadisa. Ngangu mamu Yerusalemu betu tuizidi baka. Ndwenga kadi ndwenga za zetu tata zinaza pamba. Kazi lenda saladi ya sanja yeko. Ngeyiwe na mamoso no tata. Katwena mawingi kutata. Mamoso kwa ngera mena. Munazola kwa seye mwane mwanda fedela.
na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre ndenge toyebi ete accident ya le 29 juillet papa Diangenda azwaki mission epai ya tata na ye mpona kokende na bas fleuve kuna na Tiela na Mayombe esika papa kisolokela azalaki tina wana nde bandeko na biso bambuta ya bas fleuve bango pe babongisi fleur mpona kobonzela nzambe na biso tobengi papa Revera Umba mpona yango. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre tozali kopusa na malembe na suka ya bamaloba na biso papa Simon Kimbangu Kiangani bana na yo tomataka presque après une année na Yerusalem bandeko na biso baminganga tozalaki awa la date est le 29 juillet 2025. Lelo toye pour la date est le 29 juillet 2026. Mosala ya pasi opesa na bana na yo. Koyeba nzoto oyo ya mutu. Oyo yo moko nzambe osala ki na maboko na yo. Soki pasi ekoti ndenge nini bayeba maladi ezali wapi pe babongisi mutu pe asongi nzoto kolongono papa bayambaka bamaladi bayaka pe na bandeko oyo bamemaka bango mutu na mutu akoya na comportement na ye yango papa ndenge basali mosala na mbula mobimba ndenge bayambaki bamalade ezala na badispensaire ezala na baposte de santé ezala na baopi osunga bango pesa bango mayele pe boanya po ete lokumu ya kombo na yo et continue kokende à travers le département kimbangiste de la santé na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre sedieto wanzambieto tango yifweni wasikidikisa bana mako. DKS oye! DKS oye! DKS oye!
Aseteki oye. Aseteki oye. Aseteki oye. Basava ya papa Simo Kimangu Kialani Banantuka. Bino kaka na département transport. Eza boye. Ba pharmacien oye. Ba pharmacien oye. Ba pharmacien oye. Boza muke. Boza boni misato be mitano. Ah, ba pharmacien mokili mubaki bangiste bazo yoka. Foto bada ko assister. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Papa Simo Kimangu Kiangani Mwana Bela Wasola Wale Mizola Kaka Ekaka Yani Kaka Yani Kaka Yani Kusimba. Kumeka. Yankele. Onkombo ya tata ya mwana petata Molimo Santo. Yambo toloba makambo na biso nyonso ndenge bongisamaki oyo na ndenge makambo nyonso etukoleka awa. Mingi na kati na mokili tozako mituna. Papa Simo Kimbangu Kiangani liboso abandaki kobima siko azobima lisusu te. Ndenge nini? Eza boye? Alikambo mususu te. Mosala. Ndenge papa de la ville alobelaka yango ntango nyonso. Omonaki bakiti mibale ezalaki awa. Biso nyonso elike na biso ezalaki ete papa aza kobima. Eza boye? Kasi mbele yaki ya mbangu azela bato bazouta na mikili mususu bazuya na mpepo. Oyo baleki ya bomoni bakuti bamoni bango. Donc bino moko siko bakomi ba témoin oculaire. O tango mususu Papa Simo Kimbangu Kiangani azobima te. Bakomi ba témoin oculaire tomoni bakuti bamoni bango te. Posa ezalaki abima. Kasi coup de fil bazoyela na pepo. E bato wana ifo bazonga. Yango lobiki papa mbenza yo kende omona na kunanga nazela bapaya wana. Soki yabimaka siko bapaya wana nde ndenge baye balinga kozela tita moto kosilisa awa soki tosilisi nde akokaki koyamba bango. Nzoka nde fo bazonga. Pitema na biso kiti? Po tobona ko mituna ndenge nini? Yango na yesu akimituka on etele makaka wana po to batemo oculaire ke mituka eza wana yako bapaya bayele. Ereze mape bango moko pe bakoteli awa. Po bazwa bapaya minene bakokaki kokotela na simate donc fo bakota kaka na porte centrale. To komba temo oculaire nyonso oyo euti koloba awa pwana makambo ya boye. Oyo papa Foster makambo alobi oyo representant ya DKS obo pesaki micro. Makambo alobi ya yambo
ete eloko nini mutu mwindu oyo asali oyo emona na valeur na mokili mobimba eloko nini ngomba yango esengeli ko protéger yango esengeli ko protéger yango. Alors eloko mosusu te oyo mutu mwindu oyo asali ezali te kaka lingomba esengeli protection ezala kaka toujours ye papa Faustin aye koloba eke papa yangene na bandaki koloba ete tondima lisusu te baya kokolonize biso pour la deuxième fois eza boye te colonisation wana yango nde papa yangenda asalaki accident dans le 29 juillet 1958 qu'il n'y ait pas deux églises kimbangistes. Est-ce que ceux qui tokomi na deux églises kimbangistes idéologie tata semo kimbangu ekotable ndenge esengeli cause nde yango wana mpe na likambo yango nde tomoni bandeko na biso ya bafleuve baye kopesa fleur awa parce que papa kisolokele ntango wana afandaka na chela me likambo yango eye kobota mbuma bokolimisa ngai c'est vrai eke likambo nga na bandaki kokima nde yango wana yango mpe nayoki kopasuka mutu ndenge nini eke koloba likambo. Dit-on en français que la vérité fait quoi? Blesse. Et quand ça blesse, ça fait quoi? Les autres qui sont blessés, qu'est-ce qu'ils vont faire? Combat. Ah oui. Pona tango wana ndenge batata baza koyebisa ngai quelque part kobanga wana mena kosala ate kozala en tête na likambo boye c'est vrai eke nalingaki kokima akende anda bamboka mosusu nakende kobomba masuki wapi mfuma mbanza aye kokare ngai donc ezalaki le 16 février 1992 ntango azoyebisa ngai likambo yango tene kosala pe accident donc na le 16 ntango azoyebisa ngai wana na vi nakei nakende kose cacher quelque part likambo nini eke ntango elobami eke bango nyonso misato bakotika biso ntango bakotika biso la première des choses eke azongeli na histoire ezalaka na le 2 décembre 1985 oyo papa bayebisaka ngai ke nous serons plus en vie et puis yo kolanda kolakisa ligne ndenge nini bokotambolela kambo wana nga bisalaka nga pasi yango nde nasalaka tout eke nakima na nga ntango yango ekozala ngai nazala te comme ça nakokuta si babongisi et c'est la raison pour laquelle et que tant papa Mfumambanza papa Jalunga na atiki biso mutune yaki paida nga batata batia koloba nini papa Simugimba Mukyanga ni ye mukonzi ya Bulumba sika wana nde banda na 91 wana nde na banda ki kokima mais to la sibacha kinga déjà singana kingo obéissance, hein? J'étais obligé d'obéir. Et en cause, l'escatrice. Mais Tumbazanan, kole Tumbazanan, batata si bakata makambo nyonso ekoma nde na suka. Tokomisango
na suka yango tenge na bandaki koloba soki totali na message ya papa Diangenda Kuntima oyo totiaka mbala na mbala ya le 1er décembre 1981 nini papa Diangenda alobaki eke mokili ekoningana me ntango ekoningana solution nyonso ke euta na nkamba e bapaya ndenge na ndenge bakoya na nkamba ndenge totiaka yango bino boza na baarchive nyonso ndenge totiaka yango landela yango attentivement likambo toza kolandela nde yango wana epreuve yango oyo tozali awa papa esengeli abima kasi bapaya tomoni bango na miso bakoti faut asservir bango à répondre à ba besoin nyonso baye nango pe bakoka kozonga yango papa Faustin tango ngai kokima yepe azalaka témoin po azaki collègue nanga na 1976 na école kuna bima nan batala yuko makambo ebele oyo ya yebi la jeunesse nanga pourtant c'est la première fois lors nabima na nkamba nakende kofanda esika mosusu na Mbanza Ngungu. Alors papa Mfuma Mbanza yebisi ngai ke ozokende Mbanza Ngungu on t'empêche pas que ozala na bacollecte ozala na bamitue mais pona baami oyo babanda kotambola na yo et surtout que ozokende mpona kotanga parmi baami oyo nabandaki kotambola na bango ezali nde ye makamususu donc oya malamu oye ako découvrir pa inanga oya biso kaka ngai na ye oye ayaki ko découvrir pa inanga donc ngai kaka na ye. Merci papa Fandana. Humanisme oye. Donc denge ya lobeli yango eke esengeli ko protéger likambo oyo ezali ke ya moto mwindo c'est le trésor ya makasi oyo tozana yango nde yango to comprendre ne sika wana yango pe papa Diangenda na suka yaki koloba esengeli kaka toka bwana na batu oyo baboyi na bango koyoka koyoka na ndenge nini na kati na bolingo mibeko pe misala yango pe papa Simuki Mbangu Kiangani aza ko continuer yango tomoni ndenge bandeko na biso ya ba fleuve papa Umba aye ko pesa biso bouquet de fleurs ayibite papa Umba soki okoki koyeba makambo oyo bosengelaka bolimisi na tango wana yaka nano bolimisa biso ngongezo kende musika mais à partir ya ba discours oyo pesi yango tozokozongisila nde réponse yo papa Christian pezala pembeni parfois likamususa kobosana oyo bosengelaka bolimisi na 1982 oyo toyebi ke bango nyonso misato ya bule papa Kisolokele papa Dialunga na papa Diangenda pe bamemaka grand marabout kuna na Mayombe na Chela kuna likambo bakambo ndako oyo biso bandeko bayombe tosengelaka bolimisi. Oui papa. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo na lutumu ya papa makambo tosengelaki bolimbisi na le 31 octobre
1982 na Tchela. Tchela ezali donc district pour na mikolo oyo tozali kobenga division unique. Alors makambo tosengelaki bolimbisi donc te makambo mabimaki esika wana ezalaki ya malamu te ezalaki ya mabe. Bambuta oyo ya kala bazalaki liboso mpona kotambusa lingomba oyo bazwaki makanisi ya mabe. Balobaki nini papa dia ngenda akokokuma na ngambo wana te limite kaka na fleuve apusa na kuna te wana ekumi lingomba mosusu ebengamaki vikaria. Mais likambo wana vraiment bambuta nde bango nde basalaki likambo wana. Likambo wana ekotaki penza na misisa ya bana mikete to ya baleke. Alors tango makambo wana ezalaki vraiment epesaki pasi mingi. Pamba te tata Nzambe asalaki programme na ye. Ba papa kobanda papa nkulutu papa kisolukile lukelo. Akendeki akotilaki boloko ya flama kuna na boma. Papa kisolukile pakendeki kuna koko kenzempe akendeki kuna. Mais Satan kula abundisaka Nzambe nde likambo wana ebimaki esalaki pasi mingi. Mais lokula papa balingi biso programme ebongisamaki pona kosenga bolimbisi. Donc papa bango misato bazalaki kuna na Tchela bamemaki témoin grand marabout oyo toyokaka ete ayaki visite awa na biso bakimbangiste. Donc nde biso mpe tozalaki kuna bolimbisi esengamaka. Grand marabout alobaki makambo ebele. Alobaki nini? Balobaki ete papa Simon Kimbangu akufa. Mais diangenda oyo papa dengendo bozali komona ye wana nde papa Simon Kimbangu tobetaki maboko. Alobaki lisusu ndako oyo ezali na Kinshasa papa tungisaki pona senu de 3. Alobaki ndako wana ezali senu de 3 te, mais ndako wana ezali garage de la paix. Likambo misato alobaki bakimbangiste bazali basoldat de la paix bazali kolona kimia na kati na mokili. Parce que bayuda toyokaka Jacob azala bapese kombo na ange Israël mutapese ke ange. Alors biso kombo ya soldat de la paix mutalobaki yango grand marabout kuna ete bakimbangiste ba soldat de la paix bazali kolona kimia na kati na mokili mobimba. Donc ndeto senga ki bolimbisi ba papa misato bazalaki kuna mutu atanga discours wana tata maître Mbungu akufa. Donc papa makambo ezalaki ndengo wana. Merci papa Christian Pesaye faye azana mo commentaire. Merci papa na komba tata mwana pe tata molimo santu. Ndenge papa tuni biso mutuna maloba oyo lobamaka soit beach oyo likambo tosengelaka bolimbisi na le 31 octobre 1982. Makambo oyo ebandaki mwa kala na date ya lelo oyo tozofete le 29 juillet ndenge touti olanda na commentaire ya bandeko na biso ba technicien. Le 29 juillet tango papa kisolo papa diangenda azui programme epai ya papa Simon Kimbangu pona koya na Bas-Fleuve kotala kulutu na ye ayebisi likambo ekobota makuna ekozala matata ya munene ekocha mobulu akende kocha barrière pour que likambo wana elekate. Parce que bitumba ya papa diangenda na sena biso na Bas-Fleuve ebandaki mwa kala. Tangu papa diangenda aye kotanga na boma ayaki pe mission wana ndenge tolandaka na histoire mwasi ya liboso papa kisolokele abalaka bapreparaka ye azali mama na biso ya Bas-Fleuve bapreparaka ye pour que apoisonner papa kisolokele. Papa diangenda tango aye yende muto a détectaka eloko wana parce que ezalaki na coutume soki balambi biloko fo balia ensemble. Mais mukolo wana tango ba préparer kuwana papa diangenda auti école aye sibitima ye kokuta ba mama na ndako bazolia
alobi ah mais comment biso nyos toliaka esika moko bino bo précédé alobi te biso toboyi lelo kozela bino parce que bapesi ba raison na bango yo pe Joseph biloko na yo yango wana totiaki kuna zwa olia ya alobi te na kolia fona zela yaya kino akozonga bameki mke koforce ye toyebi comportement na biso bamama ndenge ezalaka epesi lokola conflit entre mwasi na leki ya mobale papa kisolokele pe kota azalaki en urgence lokola bazaki baza banzambe amondi eke na ndako quelque chose qui ne va pas yango azongaki rapidement na ndako aye kokuta sujet wana sikoyo koma bozo forcer leki alia ye pe aboyaki kolia nde na matata wana papa kisoloki alobi mbo soit yo mama banda kolia biloko oyo mama pa alobi ke te nga pe na kolia te wana ebongisami kaka mpona bino mbo biso pe ava tolia bino molia mwa matata wana donc raison pour laquelle lelo pe baminganga bozo célébrer mokolo wana babengaki baminganga na hôpital central baye lokola baye bayeke eza makambo ya biloko ya kolia baye na expérience ya mbwa bazwi biloko wana bapesa mbwa donc lolemo kaka je crois atiaki na biloko wana ye mbwa akauki nde bazwaki mama na biso wana ya bafleve batiaki ye na kasho ye akufelaka kuna na kasho nyonso wana eraki parmi bapréparatif oyo babandaki kobongisa mpona likambo ya lelo oyo tata Simon Kimbangu alobaki na papa Diangenda akende kotia barrière baye kobalisa ye lisusu na mwasi ya mibale nde ndenge tolandaka histoire mokolo lelo ya le 29 juillet na 1958 wana papa Kisolokele après avoir kouta test na poto tanga zongaka aya kokuta na ndaku quelque chose qui ne va pas parce que apekisaka mama soki na zate quel que soit obeli kokendaka na hôpital te soki nga na zate mais lokola eza likambo ndenge papa Umba lobi esika tata Nzambe atiaka likambo na ye satana mpe azalaka mosika te absence ya papa Kisolokele mama na biso atikala ye kozwa malade alobi tika nakende kosalisa contrôle kuna akendaki makambo elekai kuna tokolobela yango awa te kasi ntango papa Kisolokele aye aya koremarke eloko wana deja papa Diangenda mpona bitumba oyo nyonso likambo ya barrière papa Diangenda ayai kotika mama Pauline na chela mais papa Kisolokele azalaki kolinga mpenza te mais ntango action oyo eye kosalema po towelela ngonga tokolanda mu malembe merci papa Kimbangizi moye po bino si bosengaka bolimisi wana message ngo ezali ingeta papa yango na message tochaka mardi otoyoka ke papa Diangenda alobaki ete akendaka pote acha barrière wana yango ndenge nalobelaki yango qu'il n'y ait pas deux églises kimbangistes eza na kaka unique yango moko oyo eza dirige wapi na Nkamba. Le grand problème nde yango wana yango tozowelela mukengonga po bapaya wana pe bakoti bakozala pe na posa na ngai yango namoni ke soki nawumi lisusu mingi awa bango bakozwa mwa retard po ete bakoka kozonga tokokontinue lisolo na biso kokozonga na bino bapapa. Merci papa. Yango tolandaki na message ya mardi ke papa Diangenda alobaki ete kende noki kende kotia barrière pona ntango wana makambo nyonso oyo elekaki à partir ya 1940 ti na 1958 wana. Alors na 59 il a fallu que Lingomba ebima na le 24 décembre
oyo bino baminganga to bato ya transport balobeli ete papa Kisolokele ntango ayokaka message ya papa Dengenda, normalement il était blessé à motema. Kambo wana epesaka ye choc makasi. Mais accident oyo papa Dengenda aye kolobelaki papa Kisolokele mpe asokaki na motu ezalaki na Kinshasa. À partir de la conférence ya Union de la jeunesse wana ndenge olobi oyo ezalaki na francophonie de yango nde bamonaka na ntango wana surtout le Zaïre ndenge nini mboka ekoki koencadre bajeune mpona kogarde économie mpe ya mboka kopesa sikoyo misala na bajeune oyo baza kobima na baklasse misala ezali te maplome eza kofanda na bandako misala ezali te kino mpe lelo eza ndenge wana yango nde siko gouvernement organisaka likambo wana babengisi baoccidentaux po ete batala ndenge nini bakoki kopesa misala na bajeune nyonso ezala na baécole technique ezala na bauniversité to consort koencadre badiplôme esika wana mpe tokolanda na message ya papa Dengenda baprofitaka kotinda kelke kimbangiste na poto bakende koyekola malheureusement ntango bango bakei basi maplome na bango bachange mangomba e bakoti na bango misala mosusu bakimi lingomba bakoti misala na bango mosusu bazwi misala kasi balani banzela na bango mosusu or que souci ezalaka na bapapa nini bajeune wana ntango bakozala forme na bamboka ya bapaya bazonga na mboka makambo oyo bayekoli na bamboka bapaya baya kosalela yango mpe awa na RDC souci ya bapapa nde ezalaka ndenge wana epuis oyo bana lingomba ntango baye koyekola bake koyekola bazongi mpe na kati na lingomba mpona kosunga lingomba souci na bango ezalaka nde yango wana alors sikoyo ntango réunion wana na papa Kisolokele esili na baoccidentaux wana toza kosala barecherche na batima wana oyo ezalelaki réunion wana kobima na bango sikoyo bato nyonso bazokita na se place mpo ezalaki na immeuble bazokita bamarche po ete bazwa bavoiture na parking mais papa Kisolokele bazokodiscute siko na mundele moko enfin mundele moko azalaki na posa ya kotuna makambo mosusu na papa Kisolokele nde bazosolola bazokita malembe nde papa Kisolokele ayaki korate marche nde ayaki kokwea nde atutaki motu na se na nsima nde ayaki kozoka. C'était entre les années 76 et 80 quelques. Mais tout ça, la recherche na date wana donc ezali souci kaka ya biso ba jeune comme mabisala na kati na mboka kokinde koyekola ayer emisala wana toyekoli toya nango na mboka to forme pe baleki o bazoya kwa ya sima. Donc tolobi moi ba éclaircissement wana o toza koluka porte o yetikalaka tango papa Dengenda asalaka accident donc voiture ndenge tomona ko penzanaka mais mikoleleki tata moko ya ngole ali komona nga alobi ke chauffeur wana oyo asalaka accident na wana za famille na bango. Et puis heureusement que tata wana pe mutuka wana papa Dengenda asalaka na yango accident tango bazwaki yango bayaki kotia yango na Mbanza Ngungu garage à l'état oyo tobengaka STA
bayaki kotia ngoni na garage wana me balongolaka portière moko nde eyaka na nkamba me na baaménagement totiaki yango quelque part me bazofuye yango ata ti pokwa ekomona na porte wana bokotia yango na musée nga nazolukila yango kuna okende kobimisa yango na musée biso nyonso tomona kimbangisme oye tozokobomba baarchive nyonso wana yango nde ezokopesa biso mpe makasi po mingi tobotami makambo toyebi yango te tozoyebela yango kaka awa eza boye témoin soki aza kobomba histoire na mutu wana etikali na ye kaka me esengeli nini kobimisa eza boye yango tozozela portière wana tokomona yango awa sika toyoki nyonso historique le 29 juillet tokoyoka sikoyo malendisi ya papa Diangenda avant batika biso bayaki ko réunir baassociation nyonso bamouvement nyonso eza na kati na Lingomba papa Diangenda atikalaki kosukidisa biso ndenge nini tokotikelela yango toyoka nanu message ya papa Diangenda ya biso baminganga oyo toza na kati na Lingomba pe papa Diangenda azalaki mote ya bato nyonso donc lite ye apesaki eza na biso baminganga kati na Lingomba pe oyo nyonso abengami munganga na mokili mobimba pe bapharmacien yango biso moko tofongola matoi toyoka ezala te batransmettre biso nga na teleminani wana toyoka bamessage. Mes chers amis, je m'excuse tout d'abord de ce que je vous ai abandonné parce que je devais répondre à un besoin urgent. Puisque c'est un petit moment qui nous est donné pour que je puisse vous parler. La fois passée, j'avais amorcé un peu sur la mission et qui est la vôtre et la mienne. Les parallèles qui existent entre votre travail et mon travail. Je sais très bien que ce n'est pas facile. Je vous soulignais l'autre jour que pour devenir un médecin, un infirmier ou une infirmière, il faut une véritable vocation. Parce que sans la vocation, vous ferez votre travail tout en répondant négativement à tous les appels qui vous seront lancés par n'importe qui. Mais quand on a la vocation, tout d'abord, on sait pourquoi on est là. Quel est le rôle que vous devez jouer vis-à-vis de la population malade. Et pour cela, il faut partir sur des bases solides. Les bases solides, lesquelles la vocation, c'est Dieu qui vous l'a donnée. Or, nous avons été créés à l'image et à la ressemblance de Dieu. Et puisque vous avez la vocation, ça se marie. L'homme ayant été créé à l'image et à la ressemblance de Dieu, donc c'est un Dieu. Le bon Dieu vous a donné une vocation. Et à travers cette vocation, puisque vous devez soigner le corps qui est le contenu de l'âme, la vocation qui doit être la vôtre doit être profonde. C'est-à-dire, quand vous souffrez, quelqu'un qui est à côté de vous, lui aussi souvent, il est parti par les mêmes souffrances. Même il n'est pas malade. Mais puisqu'il voit l'autre est en train de crier, de gémir, parce qu'il a un mal qui le fait souffrir, moi, quand je me trouve à côté d'une telle personne, franchement, je commence à souffrir moralement, comme celui qui souffre matériellement. Et je commence à partager les mêmes souffrances que lui, parce que j'ai eu une vocation. Et vous qui avez la vocation d'aider le corps, quand vous voyez quelqu'un qui souffre, vous allez lui voler au secours sans arrière-pensée.
vous n'allez quand même pas penser, ah, tout d'abord, il doit me donner l'argent avant que je le soigne. Parce que vous partagez les mêmes souffrances que les malades. Et pour cela, il faut aiguiser votre vocation. Si vous n'avez pas un appel de Dieu, faire la médecine, vous allez le faire à la volée. Or, ce sont des responsabilités devant Dieu. Vous allez être négligent tout d'abord au travail qui est le vôtre. Et à partir du moment où vous êtes négligent, ce sont des péchés. Vous n'avez jamais pensé à ça. Vous devez souffrir de la même façon que votre patient. Et pour cela, vous devez vous dépêcher pour lui trouver la meilleure solution pour qu'il recouvre la santé. C'est la sienne, ce n'est pas la vôtre, mais puisque vous avez eu une vocation, c'est un appel de Dieu que vous avez entendu, et à partir de ce moment-là, vous allez souffrir de la même façon que votre patient. Et quand votre patient est soulagé, c'est vous qui êtes soulagé. Et vous sortez de là avec toute la satisfaction. Il m'arrive quelquefois qu'on m'amène un cas vraiment difficile, dont la solution n'est pas facile. Mais la façon, tout d'abord, le patient est reçu chez moi, il sait comment je vole au secours de ceux qui sont malades. À partir de ce moment-là, il a déjà un petit soulagement. Et au moment où je vais lui parler, il commence à s'assurer qu'il va rattraper sa santé. Et au moment où je vais faire la prière pour le confier entre les mains de Dieu, il est déjà persuadé que je suis guéri. Ça doit être ainsi de votre côté. On vous présente un patient. Eh bien, ce patient, dès qu'il se trouve en face d'un médecin, automatiquement, il trouve déjà sa guérison. Il est sûr et il n'a plus de secret à partir de ce moment-là. Il se confie réellement à vous. Et vous, sur qui on compte, vous devez lui présenter une physionomie réelle de quelqu'un qui a eu un appel de Dieu pour se greffer dans ce département ou bien dans ce service médical où vous devez nécessairement soigner les corps. Puisque vous avez eu la vocation, vous n'allez pas faire votre travail vaille que vaille. Mais je crois, vous êtes un médecin, vous êtes un infirmier ou bien une infirmière, vous devez nécessairement examiner tous les patients qu'on va vous présenter. Ne les soignez pas d'emblée. Vous travaillez dans un milieu qui n'est pas aimé, mais vous l'avez accepté, je crois, puisque vous avez accepté de travailler dans notre petit milieu. Vous devez être très prudent. C'est pour cela, quand j'ai posé la question l'autre jour, qui parmi ceux qui travaillent à nos dispensaires, qui sont kimbanguistes, tous les chefs de division, d'après ce qu'on m'a dit, vous étiez des kimbanguistes. Je vous ai posé brutalement cette question, c'est en connaissance de cause. Parce que notre milieu n'est pas comme les autres. Les gens ne nous aiment pas. Puisque les gens ne nous aiment pas, donc la prudence est de rigueur. Partout où vous êtes, même si vous sentez que voilà, je suis seul ici, eh bien, vous devez être prudent. Moindre erreur de votre part, et qu'un collègue à vous, un catholique, ou bien un protestant, ou bien quelqu'un qui travaille dans des hôpitaux officiels, il peut commettre les mêmes crimes, ou bien les mêmes actes que vous, mais je pense que c'est vous qui payerez les pots cassés. Vous aurez plus à souffrir que les autres là. Mais pourquoi? C'est parce que vous travaillez dans une institution nègre. Quand vous travaillez dans une institution de nègres, ça n'a pas de valeur. C'est pour cela que je sais très bien que ça pèse pour devenir Kimbanguiste. Vraiment, c'est très lourd. Pourquoi? À l'église Kimbanguiste, il y a trop de principes, il y a trop de règlements, ils ont ajouté ceci, cela. Je pense que vous avez suivi l'entretien que j'ai eu avec la délégation qui est partie hier matin. Vous l'avez suivi certainement à la radio le dimanche. Et certainement dimanche prochain, vous le suivrez aussi à la télévision.
l'entretien que j'ai eu avec eux, tout ce que je leur ai parlé, je pense que vous allez suivre ça. Et c'est une nécessité. Si je suis arrivé à utiliser un tel langage, c'est en connaissance de cause. Moi, je voudrais à ce que vous puissiez vous découvrir vous-même. Qui êtes-vous? Vous, l'homme noir, qui êtes-vous? Qui êtes-vous, l'homme noir? D'où êtes-vous venu? Et pourquoi vous semblez être les rebuts de toute la création humaine? Vous n'êtes jamais donné la peine de vous découvrir. Aussi longtemps que vous n'allez pas vous découvrir, vous allez rester toujours stagnant. Bien sûr, votre instruction va se développer parce que vous avez une intelligence, mais aussi longtemps que vous ne vous découvrez pas ce que vous êtes, je trouverai qu'il y aura toujours une grosse lacune. Il faudrait vous découvrir. Une fois que vous allez vous découvrir, c'est à partir de ce moment-là que vous allez être sérieux. C'est à partir de ce moment-là que vous allez prendre conscience de la mission qui est la vôtre. Réellement. Ce n'est qu'en ce moment-là, vous pouvez dire qu'advienne que pourra, puisque ce n'est pas une maladie, c'est Dieu qui m'a créé noir. Et si je suis noir, c'est Dieu l'a voulu ainsi. Si les autres sont de blanc, ou les jaunes, et les rouges, s'ils les sont, c'est Dieu qui l'a voulu. Mais pourquoi moi je suis noir? De toutes ces créatures humaines, l'homme noir vraiment semble être le dernier. Et aujourd'hui, quand je me trouve à côté des médecins, moi je suis sûr et certain que vous êtes dotés les mêmes facultés, puisque vous détenez le diplôme, vous avez toutes les facultés intellectuelles, et nous avons des pharmaciennes qui peuvent facilement nous fabriquer tout ce dont nous avons besoin. Eh bien, je crois que nous pouvons faire un très bon démarrage. Mais moi, je voudrais à ce que vous puissiez vous découvrir. Qui suis-je, moi, en tant que noir? Qui suis-je? Pourquoi je suis noir? Donc, mes chers amis, vous, en tant que médecin et œuvrant au sein de l'église kimbanguiste, votre mission est immense. Vous devez être conscient de l'immense travail que vous avez à faire vis-à-vis de la population. Je suis parti sur des bases assez solides pour créer des dispensaires. Et maintenant, nous sommes tous décidés de créer des hôpitaux. Est-ce que pour voir mourir les gens? C'est pour cela que je vous invite d'avoir une conscience professionnelle très profonde. Vous devez soigner vos malades avec beaucoup de doigté et éviter à ce que vous puissiez enfoncer nos malades dans des trous. Les enfoncer dans un trou comment? Je vous disais tout à l'heure, quand on vous présente un malade, il faut un examen. Vous devez d'abord minutieusement l'examiner pour connaître le mal dont il est victime et tâcher de trouver les meilleures solutions. Vous avez toujours le temps de vous instruire. Vraiment, en médecine, je pense bien qu'on peut instruire, même jusqu'à quel âge. Vous continuerez toujours à vous instruire. Et puis, quelquefois, un infirmier, bien une infirmière, qui se trouve à côté d'un médecin. Et souvent, on ne profite pas. Pourquoi? Surtout si on a un peu ce sentiment d'orgueil, parce que c'est ça qui fait que de temps en temps, les autres sont en retard. Ou trouver à côté de quelqu'un qui semble être un peu plus avancé dans ce domaine-là. Mais je pense bien qu'en restant à côté de lui, vous pouvez encore beaucoup bénéficier, profiter de son expérience, de son instruction, de ce qu'il a eu. Ne faut pas vous gêner. Mais quand un médecin et son assistant, ou bien son infirmier, vivent tous les deux à couteau tiré, vous perdez votre temps. C'est une grosse erreur. Dans les milieux qui manquent, ce n'est pas comme ça que vous devez marcher. Et puis certaines expériences, un médecin qui arrive aujourd'hui, il vient de sortir de l'école, il trouve un infirmier qui a une grande expérience. Mais je pense bien qu'on peut profiter quand même de son expérience. On est médecin bien sûr, mais je pense bien, là où il travaille, cet infirmier, ou cette infirmière, ou cet assistant, là où il travaille, il a déjà acquis une certaine expérience. Donc,
Je pense que chacun de vous doit profiter de l'expérience de l'autre. C'est à partir de ce moment-là que vous créerez dans votre milieu, vous travaillez une harmonie totale. Et vous devez réellement créer une harmonie. Les médecins respectent ses infirmiers et ses infirmières. Et les infirmiers respectent leurs médecins. C'est à partir de ce moment-là que vous allez faire un travail concret. Sinon, si vous êtes là, je pense que c'est en connaissance de cause. Si vous avez voulu accepter de venir travailler au sein de l'église Kimbangis, ce qui veut dire que vous devez faire de grands efforts pour essayer de vivre avec les Kimbangis. C'est parce que, voyez-vous, les Kimbangis ont trop souffert. Quand ils trouvent que quelqu'un est en train de les maltraiter, franchement, ça leur fait de la peine. Je ne voudrais plus voir les retombées ce matin. Docteur, le médecin directeur m'a demandé si nous pouvons aider quelques infirmiers et infirmières, et cela en prévision de l'inauguration de notre hôpital et en prévision de médecine, pour que nous ayons nos propres professeurs. Eh bien, vraiment, tellement content de l'entendre parler de ce qu'il m'a fait. Eh bien, franchement, je voudrais, comme il est moyen, si nous voulons devenir, mais j'ai toujours eu des appréhensions et j'ai eu beaucoup de doutes. Et quelquefois, quand j'envoie Ben en Europe, mais souvent j'ai eu beaucoup de doutes. Je voudrais aider. Mais quand je vois comment nous voyons ce que nous avons connu comme difficulté précédemment, il y a des boursiers que j'ai envoyés depuis 66, mais qui sont encore en Europe, qui ne veulent pas rentrer. Alors quand je vois ça, pour moi c'est une lacune. Voilà, si vous voyez de temps en temps, vous vivez certaines conditions qui vous paraissent être un peu très injustes parce que je ne vous aide pas, c'est en connaissance de cause, suite à ce que vos prédécesseurs nous ont trompés. Maintenant, je voudrais quand même recommencer. Je voudrais reprendre ça. Parce que franchement, quand nous pensons un peu, bon, quand nous allons ouvrir notre hôpital, nous serons obligés de faire appel aux médecins qui ne sont pas les nôtres. Nous aurons toujours les mêmes retombées que ce que nous avons connu dans l'enseignement. Puisque j'avais fait appel à n'importe qui, eh bien aujourd'hui à l'enseignement, j'ai eu beaucoup de problèmes. Heureusement que nous avons tenu le coup. Vous allez mettre quelqu'un là-bas, eh bien, il part détourner de l'argent, c'est toujours qui est voleur, c'est Dienguena. Il part commettre une bêtise là, et le coupable c'est qui? C'est toujours Dienguena. Alors quand je pense à ça, vraiment ça me fait de la peine. Bon, nous voulons préparer l'avenir, mais quand il est mis là-bas, c'est-à-dire il y a un doute. DKS oye. Ba pharmacien oye. Tolandi te. Ba pharmacien ti to koma ko sala ba kisi biso moko. Papa ngenda lubyo. Laite, papa ngenda. Yo so sala kisi. Mwana mwasi moko ayaki awa azalaki na biloko famille ya papa Munyanga bazalaki na biloko ebele na miso azalaki sidatique ngai na pesi papa rapport papa bengi ngai baye na mwana mwasi awa est-ce que tu peux intervenir? Moi j'ai dit oui papa. Nabongisaki mwana mwasi wana aza flûtiste toza na ye mais formule wana na pesi nanu yango te kasi faut tenir l'état kasi l'état nde muta kobongisa makambo nyonso. Merci papa. Sango balobaka na Kikongo diambizi ya bola sebwei dia ye mfumo. Merci papa. L'état faut ayeba nyonso. Ngo pe biso biloko nyonso toza kolona
nyonso wana po ete ekende na mokili mobimba leta fo ayeba kabwango wana makambo oyo papa Diangenda alobi bana na papa Mfuma Mbanza a réalisé faculté ya médecine yango wana na Bongolo esalamite na lelo oyo papa Simuki Mbangu Kianga nazopesa maboko te so maboko Mbanza eke makambo papa Diangenda alobi on dirait que aza na biso sur place donc azali na biso na molimo eza boye te oh ya lobi ezosalama biso sikoyo toza kobomba lisusu te foko bimisa papa Simuki Mbangu Kiangani yango abimisi nzembo faites-moi confiance kaka esika ozokende kosala mosala ndenge ye moko papa alobeli yango papa Diangenda alobeli yango yebaka ke naza na mibeko nini nakoki kosala te oyo porte tolobaki baporte yango wana voiture oyo papa Diangenda asalaka na yango accident pendant 1958 de la porte wana batol makasi eza na tola makasi papa voiture oyo eza Ford Monte parmi ba voiture nde tokobengaka Toyota Corolla Toyota Carina mais oyo ezali Ford Monte nde papa Diangenda asombaka po bino kochakika encadrement oyo tozomona encadrement kaka po ete koprotege yango ndenge eza na kati na musée lobana yo papa oyo eza 2 portières parce que ezalaka voiture ya 4 portières papa Fumalongo azalaka na liboso papa Jean Kalamvwila azalaki na côté ya chauffeur kasi oyo ezali ba portière ya droite côté oyo papa Fumalongo azalaki na sima nde ezalaki na bato misato papa Antula Mathieu papa Tende Félicien na papa Ntsomi David bango nde bazalaki na sima na liboso papa Diangenda avandaki nde à côté ezalaki papa Jean Kalamvwila motuka oyo papa Fumalongo asombaki yango na 1953 asombaki yango na valeur ya 120 000 francs à l'époque en nos jours ezali 120 000 dollars en équivalence yango wana motuka oyo papa Diangenda asombaki na likanisi ya mokolo oyo esalemaka na 1927 tango papa Diangenda akokisaka 9 ans amonaka motuka awa na MKB bisika restaurant MKB ezali papa Diangenda bandaka kokita wana amoni voiture de luxe na kati ya zamba wana na kati ya mwa esobe wana papa Simuki Mbangu ayebisi ye soki o réussir kozongisa nzoto na ngai awa na mokili ya Kongo bangu nde nakopesa yo voiture oyo nanu basali yango te tango tokomi na 1951 papa Simuki Mbangu akufi nde papa Diangenda na bonzoto étant homme na code spirituel te kasi na code ya bomutu atali ete na zat na mbongo tata na ngai akufi alakaka ngai motuka kasi asombeli ngai yango te yango wana na 1953 papa Diangenda ye moko ayaki kosomba motuka oyo yango kaka nde eyaki komema ye kino kosala na yango accident bandeko na biso ba mécanicien ba technicien oyo babandaki kosala na garage ya STA na Mbanza Ngungu nde tango bamoni ke motuka ekomi déclassé bayaki nango na garage na 1960 2 ans après accident bamonaki ke bamutu akoya kobongisa yango azalaki te étape ekomaki surtout fracture ezalaki makasi na toiture yango badéclassaki yango kasi tango badéclasse yango bamindele oyo bazalaki kodirige garage wana barécupéraki biloko nécessaire ezongaki na poto kasi ndeko na biso mécanicien amonaki ete papa bokotelaki ye ndenge bosalaka makambo na bino ya secret na spiritualité boyaki korapele ete récupérer te porteur ezala comme témoignage nde ayaki kobomba ngo depuis 1960 kino ayaki kokoma na
89 ou 90 nde ayaki kokomisa yango na maboko ya papa Fumambanza nde lelo epesamelaki biso batechnicien tokende koambelire yango mpona kotia couleur oyo yango motuka ezalelaka ntango papa asombaka yango na mokusi mwa explication yango na papa. Merci papa Zonser. Makambo ya lelo ezokomonana kaka papa spirituellement baza na biso eza boye te. Na début un message ndaye papa Mfumalongo a présenté ba excuse ndenga yaki ko retard ko yamba bino ba minganga po ali na yamba ki bapaya et lelo papa pe abimite po na yami bapaya. Coïncidence hein? Dia mu de le bete la parce que to la ina ko yima na motema po to moni ke papa abimite ça bote. Ah, si ko to da convaincu. Tu es convaincu, hein? Ah, donc, maman la likambo, kondima, ça boyete. Donc, tous à la kaka makasi ndenge papa Sumu kimba mkianga naza kotinda biso, tous à la makasi na mabondeli, tous à la bana botos, na misala ya botongili ngomba, surtout Yerusalemi, pe kolona pe kobokola na silisi bokomwa tata, mwana pe munu musanta. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo yambo totonda maloba ya nzambe na biso awa tozali kopesa programme oyo tokozala na yango na temple kuna na temple motei ya journée ya lelo akosenga nzembo ya bato banso sima ya nzembo libondeli ya bofongoli programme sima ya libondeli lecture ya mibeko soit exode to deutéronome bongo batangi les 12 préceptes sima ya kotanga mibeko nde akosenga banzembo na bakorali kasi bakorali nyonso bakoyemba tour moko c'est-à-dire kobanda na korali ya batei tina faki sima na banzembo ya bakorali mabondeli ya bapasi ya 3 personnes sima ya mabondeli ya bapasi nde mabonza sima ya mabonza motei akosimba lisusu bibilia na ye pona kotanga nzembo ya bayuda oyo tobengi psaume sima ya botangi psaume
ndenge tobandaki koloba soki mabonza eleki lecture ya psaume prière notre Père qui es aux cieux nzembo ya bato banso nde tokoleka na secrétariat awa pe tolobi boye pona bandeko na biso na secrétariat notamment le modérateur ba communiquer oye kotanga malelo ezali kaka ba communiquer ayant trait na fête ou bien ba urgence ya ba papa sino ba communiquer mususu yango ekoya kotangama lobi peto lobi déjà été lobi mabondeli na biso ekozala toujours ya 9h30 kasi liturgie ya culte matinal na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso soki papa abondeli esili toyebi ete epai ya nzambe bakendaka maboko pamba te baprotokole bakotiela biso basani mpona mwa mai epai ya nzambe na biso nyonso wana toyebi yango malamu bika twakubikelo moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambuli kwa sedi eto wa nzambi eto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Papa sindika bana bako musamba Imbangizi moye omoni bapa yango wewe wakomba temwe papa azobima te bayeli biso makambo malamu aliboso poete nzela esila mabeto malamu tela nkamba esila ya mibale aye poete mai emona na kati ya nkamba etambula na ville sainte mujumba ya nkamba mabeto malamu nyonso wana gouvernement mutatindi bango ndenge mpe baye kopesanga mbote wana bakena bango kolakisa ete sikoyo nde papa soki tozelaki kaka nde sikoyo nde azobima donc akalanga nzole kakalanga mpasi ko yango esengo na biso ete makasi kana mabondele eumela te awa lobi ke eumela te eofunganza bandaki koloba boye nzambi kankwa mandangiko kanti mandangi mumoko betu kibeni matukanga baba de la ville elimu loba nini na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu elingi koloba ete nzambe
ye apesaka ndenge biso bato mokili topeselaka te. Nzambe soki ye apromettre likambo ata ewumeli mwa moke to ewumeli me yango ekosalema kaka ndenge ye apeseli promesse. Me soki baretard ezalaka baretard mosusu biso moko nde bato tolukaka yango par rapport na etamboli na biso. Ndakisa tokoki kozwa mwa exemple ya moke toyebi te tango papa asengaki na biso totongela ye site résidentiel moderne ya Nzanzalonga eke topesa ye bafungola le 22 mars. Programme nini ye azalaki nango tango biso tozwi retard sika azotalela biso le 12 octobre. Ebongo soki totusi kaka te kopesa ye bafungola. Pourtant ye likambo na ye parfois elizalaki nango ke soki topesaka bafungola le 22 mars parfois avant le 25 mai abongisaki likambo moko boye me toye korate yango. Ndenge pe oyo biso moko koloba ke eumela te me biso pe totambola na ye ndenge ye azokotinda biso. Soki alobi lobi bosalela nga boye to fournir effort tokokesa posa ya Nzambe po ete Nzambe abongisela biso na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Apesaka mwa moke retard tout de suite là pamfumo ndongo papa yangenda uti koloba ngo ete sengeli kosala biso boye kati kuna mibeko eza boye te ne sika wana tango totosi mibeko te mwayo noki ezate tozo amna yele lemva ku sikilanga muntango yeka imani diwakan to bondela nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu to pesi bino lokumu denge bobati le biso butu mobimba na mawana bino nde te komona biso batu popesi mokebo moi toye komona na isika oyo solo lelo tozali na date ya le 30 juillet milulu na biso na kati na lingomba ya yo Tata Molimo Santu oyo eza kosalama na kati na Yerusalemi okanisama ye malekaka na le 29 juillet 1958 bino moko bolakisi cause oyo ezalaka na accident wana. Wana nini accident wana? Nyonso wana po ete moto mwendo azalaki na mpasi. Kasi kolo Yesu elaka na yo ete okozonga pa ya tata po ete okona kosenga musungi mususu po libota moko eza na mpasi. Soki musungi wana ayete na mokili mpasi ekozala kaka na moto mwindu. Mawana yo ya monana kiete Papa Simon Kimbangu oyei na yo. Na boyei na yo pwete kwa kolonga na mpasi ya moto mwendo kolo Yesu. Yo loba kiete Papa Simon Kimbangu asala sacrifice ya 30 ans na prison. Yango esalamaki Papa Simon Kimbangu ndimaki. Eloba miete mpasi ya bakoko. Tikete ezala bisengo na biso bana tubotami. Pe na bankoko oyo bakoya. Emonani ete yo mama mwilo memi mukumba wana.
bamvoala misato papa Kisolokele, papa Dialunga mpe papa Dangenda Kuntima bomemi mpe mukumba wana yango nde na nzoto ya yo papa Dangenda Kuntima na ntina ya accident oyo ya le 29 juillet olobi yango ete mituna bino ezokaki ebimisaki makila mpona kowelela kaka likambo moto mwindu na ndenge alongwe na buumbu azonga lisusu na buumbu te yango botieli biso mibeko bayini bino mpona mibeko lelo oyo mpe eza komonana kaka na ndenge toza kotambwisa bana papa Simon Kimbangu Kiangani koyinama eye na ntina ya mibeko kozanga botosi kasi likambo yango nde kopesa biso kinya na mokili mobimba pe na kati na lingombo itata Molimo Mosantu pe na Afrique nyonso et surtout awa na RDC oyo mboka papa Simon Kimbangu botami ofandi awa osali makambo na nyonso pe otiki makambo nyonso awa na mboka Yerusalemi yango lobi na biso totonga Yerusalemi soki totongi Yerusalemi te mpasi na biso ekosila te yango boza kosenga biso eke tozala bana botosi totosa maye oyo boza kotinda biso oyo boza koloba na biso bongo nde tokozwa kinya yango tozali kosenga na tango nyonso boyokela biso mawa botala mabunga na biso te ngonga oyo bobongisa ete kinya ekota na mokili pe na kati na lingomba pe na kati na mboka yo RDC bino kaka na bonzambe na bino bokobongisela biso soki kaka na biso bato ekozala na biso mpasi yango toza kosenga nde kinya oyo bolaka na mbotama ya yo nkolo Yesu na yo papa Dialunga Kiangani ndenge bosopaki makila na bino tikete bopesa biso yango bitumba ezala te bamaladi ezala te liwa toyebi ete moto nyonso akozonga pai na yo na nzela ya liwa kasi ezala na bolingo na bino kasi na bolingo na biso bato te kanisa ba oyo baza na bahopito kanisa mpe oyo baza na baprison mpe okanisila mboka RDC mayima aza komonana kuna na este bopesa biso boyokani mpo ete mboka to mokili etambola na kinya mokolo mobimba ya lelo totiango na maboko na bino okoka kobatela biso onkombo tata mwana mpe tata Molimo Mosantu amen twende nikembo te ba protocole ndenge tolobeli yango nyonso ozali na yango tia na sani nyonso ozali na yango tia na sani nyonso ozali na yango tia na sani ezala eloko ya kolia obongisaki osana 1000 francs, 2000 francs, 10 000 francs, 10 dollars, 20 dollars, ezala 100 dollars obongiselaki nzambe na yo tia na sani mapamboli bakolukaka yango na banzela nyonso mapamboli elukamaka na banzela nyonso
mapamboli ekolukamaka na banzela nyonso. Oza na 1000 francs, 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sani ezali pembeni na yo.
Position régie. Position. Spirituel et représentant légal de l'église Kimbangiste et son conseiller direct, Papa André Mbenza Kiangani, a mis en lumière la portée significative de la date du 29 juillet 1958 au sein du Kimbangisme, tout en appelant les fidèles à en tirer des enseignements spirituels et pratiques. Messieurs, dames, nous voilà arrivés à la fin de la première partie de cette deuxième journée marquée par la marche joyeuse, au cours de laquelle diverses doléances ont été présentées auprès du conseiller et représentant personnel du chef spirituel, en l'occurrence Papa André Mbenza Kiangani. En ce moment, les activités se poursuivent au cœur de l'édifice sacré d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem par la tenue d'un culte d'action de grâce avant de se clôturer sur l'esplanade du grand et imposant temple d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem par la cérémonie de remise des présents. Nous souhaitons à toutes et à tous bonne réception et restez-nous toujours fidèles. Tangwana nazar kumona pasi ekasi tango tokomi tokiti bakiti singa impamba te nazar kina pasi makila matangi sikasa banani wana diangenda oyo diangenda wana simo kimbango ale tekaye bango pe banganga nzambi tekaye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka papier yangwana ne bakangila ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakangila ka ba mukanda ore bamonganga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakangila ka mukanda bayo kanganga yawa mwana mwasi moko tokutage kuna mwana mwasi wana tangwa yo kutala lubi kubuta mwana mubali mawe nalubi mama pesa nga mai mama leo kana kamata mai mupe wana lubi na kukende te tika kufa ya zali enemi na yo mwana mwasi wana ya zali enemi na ngaite il faut eh bien tangwa na vraiment ba mama batata sangwe tambuli batu wana balinga kabisu te tango bawoki akufi ola enemi mutu wana asiakei babe voilà tata na yakufi le 12 octobre to saliba mesi ndenge na ndenge lo na salaki accident aïe le 29 juillet 58 mais ndenge wana izalaki tangu toti sika wana na to sala accident tokei kuna pwate bakenda kutunga pamba tena zalaki na mputa moko wa kusekana te bakamatinga yi na pikepu moko bakaina ngai na l'hôpital ya bamupe kuna na tumba batata na ba mama tangwana nazar kumona pasi ekasi tango tokomi tokiti bakiti singa impamba te nazar kina pasi makila matangi sikasa banani wana diangenda oyo diangenda wana simo kimbango ale tekaye bango pe banganga nzambi tekaye amususu bake kujwa agrafezo bakanga ka papier yangwana ne bakangila ka bomona ka lumina nga izali boye agrafezo oyo bakangila ka ba mukanda ore bamonganga bazali na bagrafe ndenge mususu bango bele oyo bakangila ka mukanda bayo kanganga yawa
mwana mwasi moko tokutange kuna mwana mwasi